je simba to tu o pe fo so que bouge fo ni sa ni dia ko pa ba comment faire ata jeune on est kenda kana ngombe Mikali. Eh bien. On a filmé au fond. Songa yo,
bamonaki lelo ebongo bilongani pasi baposo bamonaki Esali neti ba champignon bocha mike na filmer la kamera lobi namoni neti ba ya hotel wa ya ebe tami l'éclairage banana
babo kwanzanga moyo ekwangi ye masumu mendo pesa kembela Rizeno babo kwanzanga moyo ekwangi tukulu kasongele ye masumu mendo pelusisa kembela tukembela Rizeno babo kwanzanga moyo ekwangi tukulu kasongele ye masumu mendo pelusisa kembela tukembela Tembo se mama ubata jadise Tembo se tere mulungu lwadise Wabanumanga ono wake kwanga Uya kwele kupekembela ngako Mazanga moyo Kembela tukembela Vina mababo kwanzanga moyo tukembela Kubata jadise Temboze Kulwadise Wabanusanga Uya kwele kupekembela Vina mababo kwanzanga moyo tukembela Bote botanga Vina mababo kwanzanga kembela tukembela
matengo kavanaki ukuma ya mono muntu ya uluswa kunginduki pasiye nzungu wa mweseswa vavanja kikenda yekinzaenda kimbakiti mengamo matanu matengo kavanati kuma ya mono muntu ya uluswa kunginduki pasiye nzungu wa mweseswa vavanja insanga yekikenda kimbakiti na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu communiqué d'urgence uti epa ya papa songi ya nzila ba volontaire o bazali libre bakende na plaine ya Eliko po bakitisa ba karo eye kuna o mutuka ezali kozonga. Merci. Sono muzayai Egamo Matalo matengo kavanati Mukuma ya mono muntu ya uluswa Ondindugi pasiye nzungu wa mweseswa vamata Intanga yekikenda Sono muzayai Megamo Matalo matengo kavanati Mukuma ya mono muntu ya uluswa Konginyungi pasiye nzungu wa mweseswa vanati Itanga
Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na banza tokoti na mabondeli ya bapasi. Bapasi etondi biso na mokili na lingomba na biso na babota na biso na bongo tosengi na komite mixte Mama Selo Luvidi aya liboso na fareki tosengi Papa Mvumbi Nzita aya pe liboso pona kosukisa na collège tosengi Révérend Elebe Kapalai Papa Yaka na liboso pona mabondeli ya pasi. Enzambia kenda ungwa mumbo kanjena kwange kungwini kina Sambu kya mitambu la tusamba mukumbwa seye mwana imwanda velela nzambia nkenda nzambia zola nzambia wala kazi tuvu tujefunda na batondo nzambeto utulundi tukansuka mutango yai papa nzambia nkenda papa simungimba nkangani tulombele kwangeye utuloloka pasivo wasambuketo utuloloka nzambeto tulombele utuvana ngolo tuvana zai kyange nzambi katula lulendo zambi mukatuka beto tulombele nzambeto beto bansasila ba komite mix ye banankole tuizidi kusani sina nzambeto utuwila papa mama mwilu nge wainda kimpovila mukumakia beto bana baku dala mpasi munza mama utulombela kuna masemeto twenaye mpasi inza ya mvimba tuka muzinzo zetu babingi muzipitalo muziboloko mubifulu bya mpila mpasi nkwa musu batadila mukumbwa ngeye papa bika ubasadisa beto petwizidi twenaye maladi mampila mikakatano ya mpila bika utuwila nzambeto tulombele nzambeto tuwila papa utuvene sambu kia Lucy Avril twalomba ngantangu zazo nzaya mvimba twetilomba sambu kia Lucy Avril papa kulendi kutuwila kwe nzambeto utuwila papa mpasilisaki di tala mu ese menga mabana baku matatia mukafuku ye mwini kuna bandundu Kongo Angola Kongo Brazzaville mpasi tudididi kwa ngeye nzambeto tala zikuluna bakaka mweba bakota muzinzo zao mwenka tunja muzikuluna bana babiki li bazinzo bele vwanda mubalabala nzambeto bwetele papa utusadisa salisa bana ya beto katula lulendo zambi mukati wa bana utuvana zai ye bana beto bazinkaka zeto utuvana zai kange nzambi twavisa vongeu nzambi ngeka kutuvuluza nzamu mpasi yenina
tulombele luvuvamu lwange nzambi ngevo nzaya nikukasi wiza vana luvuvamu tima uu kimya nkatu dila edila tulombele luvuvamu kwange nzambi yetu papa bana bakudidi mwe bakwela nkatu mwe basala nkatu nzambi yetu tuvene salu kenene tatunga Yerusalemi tadi tumanisi papa mbazi lumbukia inauguration utuvana salu yebetu ba mama ibatata pasivo twasala salu kyako twamonesa kiese mungeye wayangala betu bakalusa kunu betu bansasila twizidi papa ye moko mapamba bika utusadisa pasivo tabaka ba moyen muntungulu ya Yerusalemu ngevo ntungu Yerusalemu vo yatunga meneko pasize to kazileni manako nzambe to wadili ketu mama mwelu utudidira kuna masemeto pasivo luvuva luiza munza pasivo salu kya nzambe twasala twamanisa mbazi lumbu kya inauguration banzira bazimbuta zote batakututwadisa fuku ye mwini muntungulu tuisidi bafioti kansi mvula ikwiza twiza babingi twavisa vo ngenzambe nkizole mubeto pasifuta bakaluvuluzu tulumbele luvuvamu lwangenzambi yasikila mubeto ndinga yangenzambi yetu tutavingila yavovoka pasivo nzaya mvimba visa vo ngeyu nzambi kwaku ngeyu kutuvuluza nzaya mvimba bika wakala ebetu mungi antukula program te ntukula program mkumbwa se ye mwana imwanda velela Yesu mwana Davidi umfweke Dingalalaki unto banga meso mafwa ya muna fina na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu papa simokimba nkenga nzambe na biso ya liboso limbisa biso pamba te toza bato mabe limbisa na mabe tosalaka na se ya ntango bopona meyeli na biso po tolela pasi ya mokili mobimba papa biso banane tosengi na yo mobimba ekoti na pasi kobanda na 4 coins ya mokili na bafamille na mabota na le 3 Congo na lingomba tozangi molobeli mususu te kaka yo tozangi pe mususu akopesa kimia te kaka yo kanesila ba Congo misato kanesila RDC Angola Congo Brazzaville papa tala bana na yo na kati ya Angola tilelo bokabwaneza kaka bana na yo bazolala na bazamba pona ruska bana na yo bakobe étranger na kati ya mokili Afrique na kati ya les 3 pays papa kanesila bango kimia ezangi na mokili Angola kimia pe tosengi na mboka na biso kimia na bakongole nyonso bazana étranger
bambate ba ebele babungamaki mpona koya mais du fait que difficulté yena mokili mobimba moye koya eza te kimia kaka ekukuta pana yo papa simokimba nkenga nzambe na biso kanesela biso na misala tosalaka na bana no basala kolona papa tala crise yena mokili mobimba mbule ilanga mobimbe uti kobeta te papa yo lobi tolona tobokola bana no mingi bachelika elikia na kolona soki toloni te misala eza te yango wana tosengi kimia obongisela biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi maosonge uzemo njuvu yoyo kumfungilayo makasiko enza mpanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi maosonge uzemo njuvu yoyo kumfungilayo makasiko enza mpanga kwanda yena na bolingo mpe nkembo ya bino misato abule nzambe tata mwana tata molimo santo papa kimbangu oyo ozali ya bomoi oyo ozalaka na mokili na biso ya Kongo nano oyo olati nzoto te bazalaki kobelela yo soki balobi kimbangu nzafula mwana wana asekwi adwi bomoi yango wana bato nyonso bayebaki ete kimbangu azali nzambe na biso apesaka bomoi abatelaka biso asungaka biso azali libanga ya ebomamelo na biso nde bazalaki kosanzola kokumisa yo kimbangu baoyo bakendaki na kati na bombo na Amerika na bisika nyonso bamemaki kombo na yo bayebaki ete yo ozali nzambe ya bomoi bazalaki kobenga yo na chapele te na ekeko te to na eloko moko te kaka na kombo kimbangu bayebaki yango ete yo ozali nzambe obikisaka opesaka bomoi osungaka obombaka obatelaka nzambe na biso awa yo oyaki kolata nzoto na 1887 2 ans après conférence de Berlin le 12 septembre oye koyebisa na papa koyela olobi nano yo ozalaka te ngai na mizalelaki na ngai kala ozali nzambe uta ebandeli yo ozalaka yo ozali yo mpe okozala bikeke na bikeke nzambe na solo nzambe na kobika mpe na kondima na biso tata na biso ozali ya bomoi yo kaka nde olobaki na kobotama na 1918 papa Diangenda tomoni yo kaka olobi ete na kobotama na 1951 papa Simon Kimbangu Kiangari tomoni yo bozwi na nguya nyonso eyo nde olobaki kombo na ngai kotambola na kati na mokili mobimba nde biso nyonso totilaka elikako na kombo na yo kombo mosusu te kombo la wiko na biso kombo ya bomoi na biso nde yo kati na yo papa Kisolokele papa Dialunga na papa Diangenda bango misato bazali ya bomoi mama Marie Mwilu Kiawanga molobeli na biso ye nde alobaki ete tika nakende epai na tata na bino nazala molobeli na bino molobeli na ntango nyonso mama Marie Mwilu Kiawanga ozali ya bomoi tata mpe nzambe na biso tokorapele yo na mokolo mwa lelo ya elaka monene makambo mibale papa
ya liboso ntango biso tozali kokanisa le 2 juillet 1706 ezalaka bokolo moko ya somo komona mama Kimpavita bakangi ye basinga batia na nzete na se ya nzete bazali kopelisa moto ezali kozika ye azali kozika bana na suki na makolo aza koganga te aza kolela pe te azali kaka kosambela moto ezali kozikisa moto bilamba biloko nyonso to azali kozika na koni na moto ti makala nyonso to eziki ezalaka mokolo ya somo le 2 juillet mbele totonaka mpona kokanisaka likambo wana alingaki ete Kongo ezonga ndenge yango ezalaka na bonkoko na ebandeli nango na bavaler na yango tozonga ndenge biso tozalaka tosili kopengwa kobeba yango na bapère capucin ezala bacatholike bapère capucin bajujaki ye selon le droit canon mpe bakondanaki ete azali mozimis hérétique relapse et sorcière nde basalaka ye bongo. Elle n'a pas été jugée selon le droit comme selon le droit canon. C'est ça l'histoire et la vraie. Et bazikisi et sika wana ye azikaki na mikuwa na nzoto nyonso to ekomi poussière et ezalaki kopema moto akufi kasi mabele ezali kopema 3 mois mabele epemaka kaka na esika wana lolenge yo Nzambe ebandeli otunaki Caïn qu'as-tu fait d'Abel ton frère? Le sang d'Abel crie vengeance jusqu'à moi. Papa, la traite négrière, l'esclavage, les allés comme à paix, tout le monde passe. Ce que tu as commis le 2 juillet, tu as passe wana. Les allés comme ya somme, bana babota mina sima, bazali koye bali sous espoir. Papa. ezalaka mokolo ya pasi me yo oyebaki ete espérance ezali ata bamindele basali bongo ndenge mama Kimpavita alobaki Nzambe na biso tataki mbango oyo bazalaki kotiela motema akoya akosikola biso. C'était un jour de grand deuil et aussi d'espérance. Tataki mbango oyo oyaki kobotama kanisa na pasi mpe na liloba wana mokolo mwa lelo papa Simon Kimbangu kiangani kanisa ndenge ezalaka somo ya mokolo wana. Le 2 juillet 1929, du 21 au 29, toutes ces années, maman Kinzembo bazalaki toujours comme Elissaïe chlorine pe ba somnifère makasi pona nini parce que azalaki kobondela alors baza kopesa ba somnifère bazali kopesa ba poids alemba te porter poison et empoisonnement programmé ya ndenge wana ba somnifère ndenge. Oh papa, les colonisateurs sont cruels papa. Yango na testament ya nzenga nkuvu alobaki ba o na nkolo Yesu. Ils sont plus cruels, plus criminels que ceux qui ont crucifié Jésus sur la croix. Trop tard. On avait tout perdu. Trop tard. Nzambe na biso, tata na biso. Ainsi, le 2 juillet 1929, Koko Kinze, mon père, akufa kiliwa ya passe. Alema ki nzoto nyonso to na ba somnifère, alema ki nzoto nyonso to na ba poison de tout genre. Awaka. Papa, ezalaka biso kokanisa likambo ya somo papa diangenda les jours où bazali kopesa yo mokana ya reconnaissance officielle par Bomance le 24 avril, le 24 plutôt décembre 1959 tango za kozwa mokanda wana otikalaki tant molai tango zwi mokanda arrêté ya Bomance tango zwi yango po wumeli mpe opemi enfin
otali pasi ya bakoko na biso depuis 1921 endenge yo lobaki image esalaka yo pasi koleka komona ndenge motu nkole awaka baningane baza kolela ye kasi mondele aye alobi bozali kolela nani moto oyo alandi tata Simoki Mbangu koto te tata Simoki oyo alandi Kimbangu motomboki oyo bozali kolela mpona nini mondele abeti coup de pied na cadavre akwei na kati ya libulu basambeli te na nini te tosali nini coup de pied moto ake kokwea na libulu ale bwaka mabele ntango bani kokanisa bapasi wana nyonso tu olobi enfin tokomi libre tokoki kosambela yango na lelo toza kotonga memorial papa Simoki Mbangu Kianga toza kotonga memorial mpona kokanisa bapasi nyonso wana papa Simoki Mbangu Kianga olobi nini na mokolo mwa lelo Nzambe tata na biso olobi nini tozali kosenga epai na yo bonsomi ya molimo mpo biso nyonso to toloba enfin tokangola bi boye babotaka te baboti boye basalaka te basali bo bazalaki na bokono badwi baoyo batekaka lokola baumbo milimo nyonso to batekaka basili kozonga tomoni mboka sika tomoni mabele ya sika tozwi bonsomi ya molimo yango tozali kosenga na yo à l'occasion ya commémoration pe ya célébration il y a 2 avril 2026 105 ans ya lingomba tokanisi ndenge ezalaka après la mort d'Abel mokili etikalaka pamba mpo elemo ezalaka lisusu te c'est abotami elemo ezongi 105 ans aye kobota Enos babandaki lisusu kosambela Nzambe mpe kobenga ye na kombo na ye sika boye biso tokomi tala mayema leki lelo na tongo ya lelo papa 105 ans ekomi na biso période ya biso kosambela Nzambe na biso tata Kimbangu yo nde ozalaka yo mpo ozali ebomoye na biso ezali na maboko na yo sunga biso salisa biso yo lobaki kozala arbitre ezali esengo katela biso match oyo entre libota na yo Nzambe e baoyo nyonso tu ya Jésus de Rome baoyo nyonso tu bayaki kokolonize koteka biso lokola bantaba katela biso mokano oyo entre le vrai et le faux katela biso yango yo ndo ozali arbitre papa Simoki Mbangu Kianga ni siffle fin ya match biso tozwa coupe tomona esengo ya mboka sika na nkombo na tata mwana tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pona makabo tosengi papa Selo Raoul Jacinto yaka ozwisa makabo. Na kumbwa tata mwana pe mulimo santu tokomi na tango ya makabu na tina yene tobengi batata baselu tata bamama selu boya liboso po tozwa makabu filiki botambusa biso.
Tusama. Mukumbwa seye mwane mwanda vila. Papa kesolukale, papa de lungana, papa de ngende kwantima, mwalong mwanda vila nzam, papa simoki mbangangani. Tufuturi matondo manene, munke butu kebele. Tal bisari biyako bazietele, munumuna bisari biyako. Batata ba mama beselu, bele bake minkailu, muntungula Yerusalem. Kadi de voile tu vende voto tunga Yerusalem, voto tu tungi Yerusalem kum pazete kuzile samani sako. Mbongo zini ze fiuma, mbuka ufulukisezo pazi za kaza zingi, ze tunga misinga, nchosu, bimu bimpilu pazivo, mutungula Yerusalem. Ngiantu kule mfogulu bisalu, bulokale yetu, muse ye mwana mwandavili. na kombo ya tata tofongoli na psaume 30 du 1er au 8e verset. Nalobi tosimbi mokanda ya tata Nzambe tofongoli na psaume 130 du 1er
au 8e verset. Ngai nazali na Bible ya Kikongo. Yo landa kaka na Bible na yo oyo simbi na maboko. Soki tomoni kotanga ezali boye. Mfumu mumpinda ikubokilanga. Mfumu wa ndingami yebika matumaku madimba mbembo atusambulu twami. Vongeye mfumu unatanga tufuma. Buna mfumu nani lenda sikila. Kansi kwangeye kwena ngyambudulu amasumu. Mpasi wa vumu nwanga. Itadidilanga mfumu. Mwelame uvingilanga isanga vuvu mumambo mandi. Minkengi mivingilanga nsuka. Yinga minkengi mivingilanga nsuka. Ibuna mwelame ulutidi muvingila mfumu. Isaeli savuvu mfumu. Kadikwa mfumu kwena nlemvo yenkudulu ya yingi yena yandi. Yandi unakula Isaeli mutufuma twau twatonsono. Amen. Botelemi tobondela. Tate to diena mumazulu. Bika nkumba kuyazituswa. Bika kimfumu kia kukiza. Bika luzolo lwa kulabanga mabantoto bonso mumazulu. Dia kweto kalumbu utuvana lumbuki. Utuyambudila mfuka zeto bonso beto mpeto ayambudidi batuvuidi mfuka. Kututwala ni mpuku munuko. Kansi tutane na mukwa wambi. Kadiki mfumu ikiaku yengolo yenkembo biamvu yamvu. Amen. Tusengi nzembo. Munange yenzambia nkenda. Mono mwana nsididievu. Munange 1, 2, 3. Munange yenzambia nkenda. Mono mwana nsididievu. Vosi yanunga. Muzimvita zanza ingeye kaka uzungisa. Vosi yanunga muzimvita zanza ingeye kaka uzungisa. Kaditu kakile kikyame zilange nzambia solwa kasinzila ku izere mpasi umvwata donge nzambia nkenda kasinzila ku izere pasi umvwata donge nzambia nkenda etata unsimba mumoko maku undwa kisako wenangeye kasintantu mikunda mana myamyo myamana faensoni unsimba mumoko maku undwa kisako wenangeye kasintantu mikunda mana myamyo myamana faensoni. Wana tosengi papa CG oya liboso pona kusilisa maimatikali.
Munankumbwa se ye mwana etata mwanda velela. Wunu lumbu kiantanu. Mulumingu lumbu kiantatu. Mungonda ya Nsambodia mumvu wa Nkamazole makumole ye sambanu. Lumbu kianzole kiankinzi eto wa vewa. Kwa kanda dia bankole yanza ya mvimba pe komite mixe Angola Bafleuve. Tulende malongmete matuki di munkanda nzambi kwa tata munkuikizi wa tata Simoni Kimbangu wena yenkumbu ya tata Makiese Manzambi. Yani wena membre du comité ku comité mixte secrétaire général adjoint comité mixte Angola Bafleuve. Wenampe en même temps membre du comité ku comité ya beto ya bankole ku niveau ya nation Nkamba. Ututangi di minkanda emi. Wanzole wa Mose kapukia makumole nzila ya Ntete te kumi Nsambodia. Nsiku 10 yezole miadibundu. Nkanda wansuka ututangi di munankunga Davidi wankama ye makumatatu nzila ya Ntete te yenan. Lelo le 3 juillet 2026 ezali deuxième journée ya milulu na biso ya le 2 juillet oyo epesamela bankole ya mokili mobimba pe comité mix Angola Bafleuve pe ya mokili mobimba. To uti kolanda matei na biso e uti kotanga mana tata na biso papa Makiese Manzambi atangeli biso na mikanda miye Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Aiko tangela biso 12 préceptes pe aiko silisa na psaume 130 1 à 8. Oyo toyoki to bomba pe to salela poete na mukolo suka to bika. Ba tata na ba mama bankole ya mokili mobimba mpe comité mix Angola Bafleuve libota oyo tata asangisi esika moko tozali bapayate na oyo uti koleka na mukolo lelo na mayeba secret ya minene oyo nzambe na biso auti kobimisela biso eke mutu na mutu tango ekoki poete tozwa position nde natina oyo etali libota ya bankole pe comité mix Angola Bafleuve. Mama na likambo bapesi biso ete mabondeli na tina ya bitumba oyo tozali na yango eloko ekolongisa biso kaka nde mabondeli. Na yango bambuta na biso ezala na direction générale na bankole kuna papa révérend Kibangu di Kalankazi André. Ezala papa révérend directeur général kuna comité mixte papa révérend Umbambundu Diambu. Liloba ezali kaka bobelese moko ke mutu na mutu tango tozali kozonga mabondeli babeko tosala ba programme ya kitoko ndenge toti kolande pa tata na biso ke yango ka ekolongisa biso na yango na tina ya bankole makambo mibale ya minene oyo ezokozela biso na milulu na biso ya le 2 juillet 2026 ezali nini likambo ya mabondeli ndenge toti kolobela yango et likambo ya mibale oyo etadi cadeau phare. Donc makambo wana yango papa président général auti ko convoquer assemblée générale oyo esangisi ba niveau nyonso banda na direction générale ti kuna na cellule po mutu azwa raison teke nga na yokaki te makambo mibale ya minene oyo ekoloba makuna na tina etamboli général ya kimvuka na biso ya bana nkole. Lundi tango makambo nyonso ba programme nyonso kosila biso nyonso toza na assemblée générale ya kotala ba point ya minene oyo nzambe na biso apesi biso tosala susu erreur te oyo esalemaka na 2006 oyo nzambe na biso apesa biso programme ya munene lobi bankole bobongisa administration, bankole bobongisela ngai évangélisation, bankole bobongisela ngai finance.
papa azeli banda tokendaka réponse teti lelo soki torate sur occasion ya mbaloyo wana papa akoloba na biso ke ezali sous faute na yete mais na bolingo na ye lelo a récupérer biso yango wana tina ya assemblée générale oyo tokokota soki oyebi ke mutuka boyaki nango eke boyokana eke lendi esengeli ezonga ebongi mutuka ekende na ba membre to ba croyant nyonso mais bino ba responsable botikala. Merci. Kaka communiqué na cadre ya milulu na biso ya lelo tozali ko sala rappel na ba oyo nyonso ba pesina noté ba contribution o ba katela ki biso $20 ya Cadofa, tozali na $10 ya misala, tozali na orgamate, tozali na memorial, tozali na nzanza longa, tozali na opération ngombe, pe tozali na likambo ya mariage. Donc nyonso wana soko yebi ke nano pesi yango te sala na lombango nyonso okene ko sala versement. Makambo etali $20 ya cadeau phare ezo pesa maka kuna na cabinet ya papa. Esika papa directeur na biso azali di cabinet kuna na papa révérend Landu Ndombasi kuna okokuta papa secrétaire du cabinet papa Sekab papa Fiston tuna okomona ye kende ko komisa $20 na yo kunepa na ye ko kende na commission ya bana nkolete $20 ezokota directement kuna na cabinet ya papa mais suite ya faiblesse oyo to peseli ekozala eza pasi ya ngonde papa azongeli opération compter à zéro mutu na mutu akozwa disposition ndenge toko kende kuna na assemblée générale soki tozaka na tango mingi lelo mais totangi liste o ba pesi biso na cabinet ndenge batu ba peseli temps yango tokena lombango esalema na assemblée générale entité na entité ndenge nini ba peseli soki bo pesaki te boyeba ke bino nde batu bo freiner tata molimo mo centre po ete cadeau na ye oyo abongisaki esomba mate apesaki biso cadeau te ke bosomba eloko bo me yende alobaki bino bo pesa nga mbongo ngai nde nkole ya liboso na kosomba cadeau na nga onga na lingi to yeba ke soki opesaki te mukumbe za na mutu na yo toleki tozali na ba communiquer quelques communiqués via temps toko kende na ba communiquer nyonso te na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre esengami na ba mama nyonso ya nation kamba 4 camp pèlerin pe ba section nyonso ba pesa mbongo ya sac ya ciment na valeur ya 27 000 francs congolais to pesa yango na lombango pamba te biso banso tolandaki maloba ya mokonzi ya bule na ndenge asali biso ba mama rappel na yango biso nation kamba to sala makasi ba mama présidente sensibilisation ezala makasi na bakape na ba section soki omoni présidente na yote yakana bureau ya nation okomona mama protocole kombo na ye mama Nadej yende apesameli mokumba opération ezali ya 2 semaines suka le 8 juillet 2026 tikete tata nzambe kolo espe tata molimo mo santu ba pambola bino communiqué ezali signé na mama présidente nationale mama Tuba Zenzo communiqué ya mibale luzaisu kwa bisi kizungidila kya Yerusalemi diampama ata 18 village landi la bisalu biantungulu a Yerusalemi bina yeto biobio bitwavewa kwa nzambieto biantungulu abisinsu sites historiques sedi yeto dianlongo tata mfumu anlongo tata Simoni Kimbangu kyanga ni mwanda velelan tino mintinu bokelenkango wa onsono wa kinzungidila mukuiza kuntsinsa ni angolo ikala yeto mulumbu kya 3 mercredi le 22 juillet 2026 muola ya 14h va ntadisi ani mosi nzambieto mumu nkamba tata mfumu ambanza mfumu yisu ya nivo vokatu tungi di Yerusalemiko mpasi zeto kazi lendi manako nkuludia fuafua kansi kadia mudianiko beto bisiki nzungidila mbote twadia nti miandudi mpasi twayangidi kantinu eto
ntsilu lunga ngeye kwasi na diambu tuku zayavo kukosi mputa ina yako ngizulu a mbote ituru lukoko kwa tata president general mayamona ndofunsu pasteur tulutidi ku communiquer za nsangu za lufwa na kombo misatu ya bule tata mwana pe molimo monsantu tozali koyebisa lingomba pe bayeba ni banso ete nzoto ya mama Selo Manzwako Marie volontaire ete mama ya mama Nkoko protocole na Nkamba mpe semeki ya papa Masamba Edouard Mazarin musicien ya Faki Nkamba ebembe yango ebimi lelo vendredi le 3 juillet 2026 bokundami ekosalema mokolo mwa samedi 4 juillet 2026 na mboka Kinkoni famille efandi na Kamason quartier mama Mwilu na komba tata mwana pe tata molimo mosantu wabino ndeko na nkolo Masamba Edouard Mazin musicien toujours tozani communiqué ya sango ya pasi pe sango ya liwa muna nkumbwa se mwana etata mwanda velela mono mpangeno tata pasteur Umbambundu Diambo directeur de école biblique ngeti zaisa nsangu za lufwa luantekolo eto mama Lukeni Mavinga Raisha mwana wa mvula 18 ans wafwa kuna Kinshasa mukia tatu le 24 juin 2026 muola ya 10 heures mafwa mena ku morgue programme si ya landa kunima tulombele lusadisu lwa bisambu kwa zimpangi mudibundu mavimpi men communiqué ya kaka itadidi nsangu za lufwa mnankumbwa seye mwana itata mwanda velela mono tata nkoi masiyi mvwendi kuvatadia nsona yebana bami bankazi Mavila Kana Pierre professeur ku institut Mbanza Nkamba ye Kakipwa Roger volontaire vwendi ku camp Kipaku yebaleke bani tuveni programme ya mvaikulu ya nitu ya mama Fudi Kiansosa yani wakele dirigeante ku chorale Yerusalemi ku Kunkamba yani wafwa tuka le 20 juin 2026 nitu yena ku morgue ya Ngome Matadi muna kinguizani kya famille ye Dibundu nitu siya vaika kya zole le 7 juillet 2026 yezia mampe kaka muna lumbu kyokyo ku cimetière ya Ngombe Kintsuka communiqué yena signé kwa tata prof Mavila Kana mbenzivo zozo zikele communiqué evonsangu za Dibundu yi communiqué ya tata président national ku Angola lombele kwa nkangu utukidi ku Angola wafareki ku Luanda voluvai kidi kumbazi honneur vo imani sikaka vo avant honneur luzaula nswalo kuna nzo Angola londa baka bima bya kado lwa tombola tuvyokele ku Lukaisu tulombele kwa mpangi zeto Faki bakala bakubama tuenda Kintwati mulukaisu lutulemvukela bonso tutele ntangu yena ja kwanda sitwa bundi kisaba wonso no mpasi munwane na ntangu nanga mbazi sitwa kota mu detail tosengi na basali na ba fonctionnaire ya l'État ba chef coutumier ba konzi ya FRDC pente hommes et femmes d'affaires botel mabanso topesa bino mbote elongo na bandeko na biso baye kotala biso na mokolo lelo ndenge tolobi ke
bokolimbisa biso tokokende na lombango nyonso kasi bazali bandeko bayi kotala biso esengeli toyeba bango tomona pe bango topesa bango pe mbote po tokumisa bango. Tozali na ndeko na biso Mukinai Chidibi Crispin, chef de division provinciale ya urbanisme, ye auti kuna na Kasai, ayeli biso na nkamba na tina ya fete ya le DGE, mbuta na biso esika ozali telema topese mbote. Tozali pe na ndeko na biso tozali na hors de mission ya ndeko na biso Ngoma Nginamau Richard, ya zali chef ya cellule ya la jeunesse secteur ya Gombe Matadi et Ntimansi. Ayeli biso na mission awa na tina ya recensement des jeunes finalistes dans les CAP et MAP de la ville de Nkamba. Esika ozali mokonzi na biso telemela biso lingomba pesa yombote. Tozali pe na recommandation ya tata révérend to mama, donc maman Botuli Bongole Chouchou, ye ayeli biso na Nkamba zali mondimi na biso ya katolike kuna na Mbandaka. Tambe na ye mokonzi ya lingomba tiko yoka kala mingi teke ezaka kana nzambe moko na mokili nde papa Simokimbangu Kiangani. Mama esika ozali telema baninga bapesa yombote. Toza pe na mama na biso Masengu Mutombo Rose azali sympathisant, ayeli biso awa azali accompagné na mama Meta Mukendi Dorcas, mama Mbongo Alunga, mama Mbuyi Kanimba Rite, toza pe na mama Chikala Mutombo Esther. Esika bozali ba mama botelema baningana bino ba kimbangiste bapesa bino mbote. Tozali pe na tata na biso papa Zankatu Mwaka André, ye auti na commune de Mvuzi na Matadi, azali infirmier, aye pèlerinage ndenge touti koloba ke aye kokutana na nzambe na ye papa Simokimbangu Kiangani Kawankakako mfoko wena kintuadi ye papa Lumbu Zankatu botelema pwete lingomba apesa bino mbote. Tozali pena ndeko na biso to bandeko na biso banda mama Keto Annette, azali sympathisante, azali accompagnée na papa Lukwangu baye pèlerinage na Nkamba. Recommandation na bango ezali signé na papa président du collège kuna na ville ya Kinshasa, c'est-à-dire que bauti Kinshasa bandeko na biso esika bozali botelema bandeko na bino bakimbangisa bapesa bino mbote. Tozali pe na ndeko na biso Luzika Mpulukidi ya église Kintwadi kia bangunza église de Noir, ye azali mokonzi munene kuna na église wana, aye na tina ya kukutana na nzambe na biso, azali accompagné na ba membre ya église na ye bakombo ezali te kasi balobika accompagné de membre de son église. Aye pèlerinage na Nkamba susi ezali kaka moko pwete bakutana na nzambe na biso papa Simokimbangu Kiangani. Alors faki endenge toyebelio musique pono ko sepisa bandeko na biso. Topesa bakonzi na biso bandeko na biso bayeli biso na Nkamba Yerusalemu ya sika mbote ya lokumu okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci beaucoup kovanda na bino.
tosengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza, ba choriste, ba protocole, scout, croix rouge, membre MSSK, service d'hygiène, batambusi ya misala kati na Yerusalemi, responsable des réseaux de distribution d'eau et responsable de service d'électricité et longo na bandimi nyonso bauti na ba mboka ya section Kamba. Botele mabanzo topesa bino mbote. Tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa Dialungana ya quartier Mama Mwilu na Kamason. Batelema topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino nyonso, ba médecin, ba infirmier personnel, ba personnel administratif et personnel technique. Tosengi na ba mama, tosengi na mama conseillère résident des ECK awa na Nkamba. Telema Poete Lingomba apesa yo mbote na ba oyo nyonso botambusaka misala kuna pe oyo ba tangisaka. Tosengi na ba chef de camp, ba adjoint, ba chef de quartier, botela mabino nyonso topesa bino mbote. Tosengi na bankengi, banlongi, baselo, botela mabanso topesa bino mbote. Tosengi na batata pasteur, o bazali na biso, toyambi mwa bimbangi ebele, ndenge touti koloba, bolimbisa na tina ya temps, batata pasteur nyonso bakomeli biso, bakomaki lobi, bakomaki na butu, bakomi na tongo, bino nyonso, botele Poete Lingomba apesa bino mbote. Faki music. Tika topesa na mbote lokumo koma misato ya boli na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci beaucoup kovana na bino. Tosengi na baebanso ba yekoli na école biblique o tozala na mukolo lelo. Totelema elongo na baeba yekola mandombe écriture nego africaine Poete Lingomba apesa biso mbote. Tosengi na batata pasteur, ba pasteur de cellules, poste, section, commune, territoire, responsable des mouvements, association et services au niveau communal, territorial ou division unique. Tosengi na batata pasteur provinciaux na niveau ba province na baebasala kana bino elongo botelema topesa bino mbote. Tosengi na tata pasteur, tosengi na tata inspecteur. Baebanso bazana ba niveau wana bayena biso mukolo lelo awa botelema bino nyonso Poete Lingomba apesa biso mbote. Tosengi ndenge tosengaki deja bolimbisi tokende mbangu. Tosengi na ba responsable de mouvement, association et services au niveau national, ba directeur de département, ba responsable cadre de centre de formation professionnelle de Nkamba, Nkandiabola. Tosengi na tata secrétaire comptable évangéliste na niveau ya ville sainte botelema banso topesa bino mbote. Tosengi na ba tata responsable de mouvement, service association na niveau ya direction générale na ba bitel na biso ya minene, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, ba responsable à université na biso Simo Kimbangu botelema bino banso oyo tozali elongo na mukolo lelo feti na biso ya le 2 juillet oyo baye kokumisa bakoko na biso botelema bisika bozali Poete Lingomba apesa bino mbote. Faki music.
pesa na mbote ya lokumu komo misato ya bule kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci beaucoup ko vanda na bino ndeto leki na ba kolo fete na mukolo lelo ndenge te uti kolobela ngona tina ko welela temps détail e ko pesa mana kite ya lobi ya tongo mais awa tozali toko kende na ndenge tolobaki ke basangisi biso esika moko kasi na chaque le kabo lisanga mutu azangi te nde tokotelemisa mutu na biso nyonso toyaki na elongo bisika touti na les 4 coins du monde nde tokotelema mbala moko sasa ipi tokosenga nde na muta na biso nkulu na biso koko na biso papa révérend directeur général oyo azali kokamba comité mixte ezala ba fleuve ezala Angola na mutu na ye tata révérend tata Umbambundu Diambo tata Telema bana bakuvana kambote yenkangu wa wonso no comité mixte Angola ba fleuve beto ba wonso no tu Telema mpasi di bundu alvana kambote faki musique tobeta kama boko tango bambuta bazali ko Telema. Pesa na mbote ya lokumu okombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci bambuta lulende levwanda yenkangu wa honsono tuluti di kukabu dia bankole tulombele kwa tata révérend Kibangu di Kakalankazi André président général yembanda mana za honsono ne yenkangu wa honsono wankole utuki di munza ya mvimba tu telema bete ba wonso no pasi di bunu balvana kiambote faki musique. Pesa na mbote ya lokumu okombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo bokoki kovanda na bino toyebike mingi ba mususu ozana comité mixte ozana bankole ozana comité mixte tango bazali ko telemisa eza honneur na yo telemaka kaka zwaka yango eza mapambo li please merci programme oyelandi na sima ye moko mbuta ya ville sainte papa de la ville akoya kopesa biso détail ngana suki awa mais avant to koma wana ngana kosenga na tata secrétaire ya ville sainte aya kosilisa esika wana etikali merci. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozali kaka na esika ko pesa na mbote to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta botelema elongo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki musique.
kopesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe sengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso Matei bapesi biso na mokolo malelo vendredi 3 juillet 2026 maitoyoki to bomba to salela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolona tobokola banza biso nyonso toyebi misala ya nzanzalonga misala ya memorial pona biso bankole pe comité mixte pourquoi pas misala ya tadi tomipesa lobi ekozala 3e jour ya fête na biso de mabondeli ekozala toujours na 9h30 kasi liturgie ya culte matinal lobi tsinsa ni suite et fin pe remise de coupe ekosalema kaka lobi yango famille ya mama Mbonga Thérèse bango bauti na mboka Kinkewa nde bakozala na cérémonie ya bosengi bolimbisi lelo soki tobimi libanda yambo honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya faki na bandeko na biso ba surveillant pe exercice ya bandeko na biso ba surveillant soki bakozala ya kobongama sima ya exercice ne kozala défilé ya remise de cadeaux tutie elikia ete biso nyonso deja ba cadeau na biso ezali deja awa na kati ya mbanza soki eza nanu mosika malamu deja ekoma po ete batamor ezala mingi te sima ya défilé ya remise de cadeaux opération 3000 francs pe Tsinsani suite na banza biso nyonso tolandi na bokebi Tsinsani ya apaki contre afki ya sanza oyo ekozala mokolo ya yenga oyo le 5 juillet 2026 kasi tobosani te le 4 juillet tozalaka pe na programme ya mariage ya papa Simo Kimbangu na mama Mwilu banza biso nyonso tozali deja ya kobongama na bakado na biso na tina ya mariage wana kuna na yanda tozali na bibembe mibale ebembe ya liboso koko ya mama pasteur Mbenza Mpolo yazali mama pasteur Natali de mwana na ye ya mwasi oyo ayembaka na chorale de dirigeants Kabinda ya Angola pe mobali na ye to tata ya mwana ayembaka na Jesheki Kabinda bango nde bayaki awa pe mwana aye kokufela awa
mwana ya 6 ans mwana azali kokundama kala mingi te. Ebembe ya mibale ya ndeko na biso papa Gode mwana ya yaya ya mama Beya Bansosila ya Koreki pe transport ye Gode abandaki kovanda na Kanki Paku pe motar ye moto auti kotika biso lelo pe bembe ekei na morgue en attendant programme na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso wana nde yango tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe tozongisi maloba na faki.
Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde toyeba komibatela sikasikoyo tosengi na papa moderateur ya fete okoka kozongela biso na oyo esika. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu to komi na ngonga oyo tokobenga papa président général ya bana nkole oyo pe lisanga ndenge basangisi biso po ya kopesa biso liloba na tina ya mukolo ya leloto na tina milulu na biso ya le 2 juillet 2026. Na kombo ya tata ya mwana pe ya tata Molimo Santu lelo le 2 juillet 2026 na kombo ya bankole nyonso ya mokili mobimba pe na kombo ya comité mixte Angola Bas-Fleuve ya solo lelo tozali na 320 ans depuis Mama Ndona Beatrice Kimpakavita babomaki ye kuna na Mbanza Kongo na tina areklamaki identité ya mutu mwindu bonzambe ya mutu mwindu na kombo ya Papa Simon Kimbangu. Mais tozape na 97e anniversaire Guta Koko Kizembo babomaki ye kuna na boma na tina yende abombaki Tata Simon Kimbangu abombaki ye mutu Tata Simon Kimbangu pona ntina ya posa ya mindele bazaki na posa babo malikambo yango eyeba na te elelo pe tozali na 105e année oyo Mama Mbonga Thérèse akufaki na tina ya mabe oyo basalaki ye kobeta ye na tina bango balandaki likambu ya Tata Simon Kimbangu. Tobosani pete tozali na 5 ans Wuta Mbuta Nkwakiadi atika kibiso. Mbuta Nkwakiadi ye azalaki
témoin oculaire. Il y a première étape, il y a indépendance na biso. Il y a azalaki témoin ndenge mama mwilu azalaki atindaki papa kulu tukisolokele pona kokende na table ronde pe akende ko rappeler roi de Belge na mayeba yokanaki na papa Simon Kimbangu na tina ya libération ya mutu mwindu pe indépendance. Ya solo lelo na bafeti nyonso oyo esangani awa na mukolo ya lelo nde tozali koloba na kombo ya bankole nyonso pe na kombo ya komite mixte yo nyonso. Tozali koloba na tina epai na bankole nyonso ya mokili mobimba. Lelo tozali na papa Simon Kimbangu Kiangani oyo yemoko tata Simon Kimbangu alakaki uta na Mbazangungu pe kuna na Katanga pona kokokisa bilaka oyo ekopesa mokili kimia oyo yo mutu mwindu okozonga na esika na yo ya yambo ndenge to utiko loba utatongo utato yaki kokoma na moka oyo nkamba yelusele biyasika biso bankole. Il faut totelema, il faut tozwa conscience. Comité mixte longo tozwa conscience na tina ete maye tata Simon Kimbangu alakaki na bakoko na biso ba recommandation oye tata Simon Kimbangu apesaki na bakoko na biso Wuta le 10 janvier 1921 papa Simon Kimbangu alobaki ezali na biso devoir ya kotia ordre na bilemo na maye tata Simon Kimbangu alakaki na bakoko na biso. Lelo to komi musika na tina ete ba reconnaissance oyo tozali na yango oyo mboka na biso oyo mokonzi na biso à reconnaître Nkamba ville sainte d'une façon officielle. Oui, biso bakimbangiste to yebi yango likambu ya Nkamba Yerusalem yasika ville sainte kasi lelo ezali officiellement reconnu depuis le 6 avril 2026. Nde tozali kobeta ngonga na bankole nyonso ya mokili mobimba ya kozwa conscience oyo bazali kolala pongi balamuka pamba te tozwa ba disposition pona kokende na mokili ya elaka pamba te oyo elobami esakolami na tata mokonzi mboka ezali porte efungwami pona kokende ya mokili ya elaka kasi banani bazali na principe banani bazali na instruction banani oyo bazali na consigne pona etamboli na biso oyo ekomemba biso na mokili ya elaka ezali biso bankole ya solo lelo ndenge tolobi awa tokokende tokosonga na ba bisika tovandaka tokovanda te pamba te administration esalemaka mokolo na mokolo. Le 2 juillet 2026 le 2 juillet mikolo nyonso tolekakawa toyaka pona fête mais vraiment to promettre na tata Simon Kimbangu Kiangani to promettre na Lingomba to promettre na batu mwindu nyonso oyo bazali na kati na mukili to se mettre au travail de façon que kokende na mbula ezali koya tokota deja na nzela pona ete bokonzi ya Nzambe emonana pamba te tolingi lisusu te tokopesa lisusu tangu wana te oyo mokili esakana na kombo ya tata Simon Kimbangu mokili esakana likolo ya pasi ya 37,000 familles tokopesa tangu te po mokili e marché lisusu likolo ya makila ya 150,000 martyrs pri oyo ezwami
libération oyo ezwami kimpwanza na mutu mwindu uta na République démocratique du Congo. Ya solo tozali kozongisa matondi. Tozali kozongisa matondi na mokonzi ya mboka. Merci oyo tozali kopesa na mutema pambate afongoli likambo ya munene, afongoli lizita ya munene, tuka utaba koko na biso oyo ba tiki biso na tangu ya traite négrière, ti na bakoko na biso oyo baboni pasi 37 000 familles na tangu ya période ya libération, bakoko na biso makila bakoko na biso 150 000 martyrs na reconnaissance wana ya solo tozali na elikia na boyokani na bango ya tata Simoki Mbangu Nzambe wa biso na ye mokonza mboka nde tozali kosenga merci et toko se mettre vraiment à l'œuvre au travail de façon que tozala ba génie ya likambu oyo tozali koyela biso topesi pe merci ndenge touti koloba na président Denis Sassou Nguesso kuna na mboka ya Congo Brazza pona koya kosala likambu oyo toyebi te depuis tozwi indépendance nani asali yango koya kopesa ba médaille de mérite oyo ezali cérémonie ya likolo makasi officiel makasi mais ndenge toyoki bakonzi ya Congo Brazza bakangaki babiro na bango tiko ya kosala yango na kati na etonga kimbangiste tokoki kotikala indifférent na mokonzi tata Denis Sassou Nguesso te tozali kosenga pe na bakonzi oyo mususu ya Afrique lokola mokonzi ya Angola bakonzi nyonso pamba te soki mutu mwindu Afrique ezali indépendant aujourd'hui ezali pasi ya bakoko ezali elaka ya tata Simoki Mbangu ezali oyo bolingo ya tata Simoki Mbangu abipesaki elongo na bakoko na biso tozali ko insister na bankole ya mokili mobimba tozali ko insister na comité mixte Angola ba fleuve bolingo boyokani oyo ezali lelo tosimba yango oyo balali pongi balamuka de façon que mbula ekoya 2027 ezala mbula oyo mutu nyonso alamuki toya kokutana awa na mboka ya Nkamba Yerusalemu ya sika Nkamba ville sainte po musala oyo tokosala na mbula mobimba fruina yango tozela te lokola bilaka ya bapolitisien ezalaka biso tosala mukolo na mukolo po ete lumière bilaka oyo papa Simoki Mbangu alakaki na bakoko na biso ekokisama po bolingo kaka soki tosali na bomoko nde bilaka wana ekokokisama situke ezali etinda oyo tata Simoki Mbangu atinda kina bakoko na biso depuis le 10 mai 1921 etokoki koloba kopusa lisusu uta 1960 tozwaki kwanza bapapa bazalaki kobunda bitumba koluka bomoko na biso bandimi na bakor scientifique na kanisi oyo esalemi na kati ba conférence internationale esalemi na kati ya Lingomba kuna na centre d'accueil mekino lelo likambu ezali koluka nzela mena nzela na biso na bolingo na biso na boyokani na biso ya solo tozali na elikia ete tito kokoma na mbula ekoya tata Nzambe na biso papa Simoki Mbangu kiangani
na consigne oyo ye azwaki na batata misato bilaka wana ekokoka makati na biso yango ekopesa kimia na lingomba pe mokili mobimba po tosepela na pasi ya bakoko na biso na makila ya bakoko na biso ya 150,000 martyrs nde vraiment tosengi conscience na bankole o bazali na kati na lingomba kimbangiste na bankole o bazali na kati na libanda bazwa conscience ke likambu to welelaki bakoko ba welelaki ezali likambu moko mutu ezali kaka moko nzamba ezali kaka moko nde tata Simoki Mbango Kiangani pona lelo tosuki bongo na kombo tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu totonda maloba ya mbuta na biso auti kopesa biso na mukolo lelo na kombo misato ya bulo kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tozongi na bopesa ni mbote faki tomibongisa muzola kwa seye mwana ya tata Mwanda Vilela tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim yembuta za onso na basalanga ku cabinet ya tata Mfuma Longo Mfuma Dibundu fulu bya onso na biluvu andili lutelama beto mpangizeno mu Dibundu tolovana kya mbote faki. Bika tokubikira moko tavana mbuta ze muzola kwa se ye mwana tata Mwanda Vilela tulombele ko bankole ba kyambote faki. Bika tokubike no moko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se ye mwana tata Mwanda Vilela munkumbwa se ye mwana ye tata Mwanda Vilela bambuta tulendre kutovwana musola kwa se ye mwana tata Mwanda Vilela tulweki vambote ya nsuka intangu tutelemesanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata Mfumu Ambanza tata Nluengisi tata Nsongya Nzila sinzili litwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata Mfumu Ambanza vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazisi kya tata Mfumu Longo Mfumu Dibundu tangu zazubu kena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sidi yetu tutela manabe tobana tokuvana kya mbote faki.
Munza yao so kasaniswa Fatototonda ye yangalala Musiketi levu Otilwe kembelwa so kasaniswa Onda ye yangalala Musiketi nukwa yelevu Tonda tinwa Tonda yangalala Munza yao so kasaniswa Inwe zulu kembelwa Tonda tinwa mfu Tonda yangalala Munza yao so kasaniswa Tinwe zulu Bika tamukumbwa se ye mwana atamwanda velela tulendele kutofuanda Sedeto tata mfuma mbanza Beto tukulaumbele bakafulu watusikilikisa tout ça. Et yo zola yo ntwadi tata mwanda wa velela bika kwamba ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata mulumu lelo tozali
journée oyo tozali kokanisa elonga vita mama pe kokanisa mpasi abaye nyonso bamipesaki na nzela ya tata Simon Kimbangu to Bankole ndenge pe tolikoyoka libota ya mama Mbonga Thérèse kuna na Kinkewa na mokolo oya le 1er juillet ndenge tobandaki kokanisa elonga ya mama kwa Kiadi oyo likambo tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kiangana apesi biso ya David Yat pe toye koyoka likambo ya tata Simon Kimbangu tango bali tabandeko na biso ya katolike yeli loba na yete oyo alisalelaka Nzambe akozalaka na banzambe mibale te kaka moko pe moko oyo papa Simon Kimbangu kiangani alobi ete tozala bana ya botosi oyo akotosaka nde tata Nzambe akopesaka mapamboli oyo na mibeko nzomi oyo ya Moïse azwaki pa tata Nzambe tosa tata na mama bongo okozala na kinyo na mokili oyo Nzambe apesi yo botosi batata balobi ete tozala bana ya botosi na kati na bolingo mibeko pe misala tolandi na message ya papa Diangenda Kuntima esika moko ya ekoloba ete tango bazali kote ya biso toza komona ete ekomi motungisi embêtant tokomi na négligence epai ya tata Nzambe totika likambo wana maye oyo tata Nzambe tata Molimo Santo na tango oyo Simon Kimbangu kiangani azali kotinda biso kaka bikateli na bikateli tolembi koyima yango wana dialonga na lobi ete tokoyaka na Yerusalemi misala soki tozali kobondela misala tozali kosala te Nzambe akosepela yango na esika wana tozwi mateyi tozali batu malamu toyoka ndenge bazali koteya biso sika tozali kobima libanda ndenge programme eza ntina kasi mama na likambo lobi tosalaki malamu te malamu lelo tosala ndenge esengeli na oyo baza musika ndenge baza kolanda biso soki bazalaki na retard ya kotinda papa na batelefone tozali nde koyamba bamoyen nyonso ndenge baza kotindela biso tozala bana botosi nde wete makambo nyonso ekoka kosila lelo bakupe ezangaka te tosala baremise de pe biso Bankole toyebi ete totiaka bafleur banda na bamozole esika Bankole nyonso bazali mwilu
tozala bana botosi na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Bika tokubike no moko twatonda lusiku mosu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana se ye mwana
vraiment le conseiller direct sous les tapis rouges verts, c'est d'hérisser la tribune d'honneur pour recevoir les honneurs dus à son rang. Tel que établi par le pasteur de la Vita a été immolé. L'on parle de Jeanne d'Arc en France. On n'a fait que exporter. C'est le continent mère. L'Afrique, c'est toi. En Afrique, sous l'impulsion du chef spirituel et représentant légal, sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiongani, que l'Afrique connaîtra à son essor. Et d'ailleurs, c'est fut dans 12 octobre du haut de la tribune, Papa Simo Kimbangu a levé ses mains et pour présenter le 3/4 qui nous attend. Alors, pour savourer ces 3/4, nous devons l'accompagner dans ses activités, toutes les organisations. Donc, Africa, là où tu es, en tout cas, il faudrait que tu sois éveillé, car Papa Simo Kimbangu avait déclenché l'éveil de la conscience africaine depuis 1921. Et merci à ceux qui sont là, ceux qui ont répondu présents à ces rendez-vous. Et c'est toute une histoire, comme nous le disions tantôt, et c'est toute une histoire qui se trace et se retrace. Et quand nos frères et sœurs afro-américains viendront, ils ne trouveront que nous avons déjà bâti les fondations. Papa Simo Kimbangu avait bâti cette fondation et Maman Marie Moulou n'a fait que l'élévation de façade de gauche à droite, et nous devons les accompagner pour que nous puissions bénéficier, palper du doigt le Sanzu qui représente le 3/4. Et voilà, lentement et sûrement, nous progressons, nous voyons l'alignement de nos frères du mouvement social de la surveillance Kimbongis. Si maman Kimpavita était comme la fleur, l'apparition de la fleur, et Papa Simo Kimbangu, c'est le fruit. Et grâce à ces 3 pays qui constituent les bastions du kimbongisme, du royaume Congo, le royaume Congo. Allez-y. Et vous en rendrez compte, la valeur de l'Afrique. Et car indépendant, ici, et c'est l'indépendance. Or, nous devons travailler pour que cette récolonisation de Adam et Ève. Et maintenant, ce qui nous reste, c'est déjà déclencher le courant du processus. Et quand nous parlons de l'indépendance spirituelle, nous, de Papa Mfumambanza, le représentant personnel spirituel, sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani. L'on nous a taxé de macaques. L'homme noir ne pouvait rien faire. Mais aujourd'hui, Papa Simo Kimbangu a relevé le défi. Il a posé le pas plus que géant. Et Papa Simo Kimbangu, c'est celui le patriarche africain, le père des indépendances africains. Et s'il y a eu de résistance politique, il y a eu de courant. Et c'est Papa Simo Kimbangu qui avait déclenché en amont ces courants. Et merci à tous ceux qui soutiennent les idéaux
Kimbangu, on voit l'Afrique, et l'Afrique, on voit les Kimbongisme sans pour autant faire allusion à l'écriture. Et Dieu merci, nous avons notre culture rationnelle aux Africains, le Mandonde, écriture négro-africaine. Et bratons nos yeux pour suivre les honneurs de Papa Mfumambanza. Kabian Titusu, nous Koumama, Kandama, Di, nous montons Yelu Bakala, nous Balko Telekonantinou, nous Sungi Kalomba, Vunda Valavulu, Kono Kwanikuka, Bungi en Touman. Susumuka Kadama Di Mukunda Tunatin Pungi Antitusu Kwatata Bwangis Kabuda binati jabendele kona fuluken. No! Bivuka bien titus. Bubanka kulumanso. No! Kuma manu anjatulu antitus. Papoye! Dans une atmosphère agréable, imprégné de convivialité, que les honneurs du conseiller direct duchesse spirituelle, Papa Mbenza Kiambani, se déroulent à l'esplanade du majestueux temple et la tribune. Ces honneurs sont exécutés par la fanfare kimbangiste, conjointement avec la surveillance kimbangiste. Elle est sigle. Il est passé de 39 minutes, une heure de plus dans tout pays, et c'est le moment où l'Afrique, l'homme noir, le kimbangisme, en particulier élève notre Dieu, tel que nos aïeux élevaient le Nzambian Pungu Tulendo, et c'est Nzambian Pungu Tulendo, et s'est dirigé en Afrique, au Congo central, au nord de l'Angola, en Kamba, la nouvelle Jérusalem, car Maman Kimpavita avait prophétisé déjà le nom de Kimbangu. Elle avait institué le rite de Kimbangu Nzafula Mwana, c'est-à-dire l'esprit Kimbangu. Ainsi le ramène
avenir radieux. Un avenir radieux nous attend. Mets en pratique, il met en exergue le projet de grande envergure de part et d'autre. Nous devons relancer le secteur agro-pastoral. S'il vous plaît, Africain, réveille-toi du profond sommeil où 4400 ans, nous étions au bas de l'échelle et le 12 septembre 1887, le moment avait sonné de glas pour que nous soyons au même point de diapason. Et bien, Papa Simon Kimbangu avait proclamé la de l'homme noir et il s'est de l'humanité tout et le nani il n'a Papa Simon Kimbangu un noir. Si Papa Simon Kimbangu était réellement un homme ordinaire, on n'aurait pas aujourd'hui. Seules nos œuvres nous parlent. Nos œuvres nous parlent. Aujourd'hui, l'église kimbanguisme est implantée à l'échelle tant nationale qu'internationale. Est-ce Papa Simon Kimbangu, un homme ordinaire? Allez-y, voilà. C'est parti. On la renommée de Papa Simon Kimbangu s'est répandue à l'échelle tant nationale qu'internationale comme une traînée en poudre. Et voilà tout ce qui se déroule en Kamba. Ici, ça ne se passe nulle part ailleurs, si ce n'est qu'à l'église chère à l'homme du 6 avril. Du parti septentrional, nous voyons le fidèle qui arbore le mouchoir. Qui sont debout pour rendre les honneurs à Papa Mfumambanza, le gardien de la nouvelle partie méridionale où est dirigé Papa Mfumambanza. Les conseillers du chef spirituel reçoivent ses de part et d'autre. Nous voyons l'alignement notamment de Flutus Kimbongis et pour Papa les scouts Kimbongis à dire que le kimbongisme c'est le modèle. Le kimbongisme constitue la force et pourquoi pas la puissance. Le kimbongisme une civilisation. On a parlé de la civilisation égyptienne, la toute première, mais la civilisation kimbongisme, elle s'impose seule. Ses œuvres nous parlent et ses œuvres est pris pour modèle. Merci pour l'acte solennel qu'il a fait montre et c'est tout. Papa Simon Kimbangu, d'élever Papa Simon Kimbangu. Si nous les Africains, nous n'élevons pas notre Dieu, qui viendra le faire à notre place? Nous devons prendre conscience et surtout nous, les Kimbonguistes, qui sommes de privilégiés. Et aujourd'hui, sa divinité nous a réveillés du profond sommeil. Le combat de David et Goliath. David qui ne représentait qu'une fourmi, mais David a vaincu Goliath. Ce n'est pas par l'épée que nos ancêtres étaient victorieux. C'est plutôt par des choses et prières élevées à l'être suprême,
Papa Simon Kimbangu. On a parlé de qu'aujourd'hui, nous sommes de notre continent et pour avoir un mot à dire, nous en avons le droit. Et quoique il y a des agressions de part et d'autre, mais nous disons les 30 ans d'emprisonnement de Papa Simon Kimbangu à Lubumbashi. Ce n'est pas à Lubumbashi, plutôt à Lubumbashi. C'est-à-dire, conserve ton patrimoine. 30 ans d'emprisonnement à Lubumbashi, il avait ceinturé la République démocratique du Congo sur toutes les frontières, allais-je dire. Et voilà, ok, Moïse Télé, sous les rythmes de la fanfare. Et ok, Moïse. C'est parti, c'est la première équipe qui représente les 5 continents, les continents Afrique, Asie, Amérique et Océanie. S'en est suivi de l'équipe porte-étendard qui symbolise l'implantation de l'église Kimbangis à travers le monde. S'en suivra du passage de nos frères et sœurs du mouvement social de la surveillance Kimbangis. Et voilà, ils ont été malmenés. Il y a eu 37, il y a eu 150 000 martyrs. Le sang a été versé. Pareil à l'islam. Par les sons précieux que l'équibangisme est né. Il y a eu on parle de maman Kinzembo, la tante maternelle et mère nourricière de Papa Simon Kimbangu. Elle à Banana pour l'aimer perpétuité. Eh bien, si nous remontons l'histoire, nous verrons que quelque part il y a eu la vente des esclaves, il y a eu le commerce triangulaire et cette vente avait pris une autre tournure. Eh bien, on vend les âmes d'une autre façon. Maman Kinzembo était là pour intercepter. Elle a été malmenée. Nous avons suivi le discours. Voilà. Il s'appelle l'Éternel des âmes. Le maître de la tribu de... Et c'est celui qui a dit laisse que je puisse verser mon sang. Et il est notre grand frère. Direct du royaume des cieux. Par contre, nous en sommes des co-héritiers. Voilà, les kimbongisme. Fier d'être kimbongisme. Les kimbongisme, c'est mon identité. Aujourd'hui, les gens s'en rendraient compte. Ça rendront compte. Quoique l'on nous a dit de tous les mots, mais non témoin et sûrement, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil s'élèvera. Et en ce moment-là, tout sera livré en obstacle. Et juste après le passage de l'équipe porte-étendard, qui vont se positionner juste à mes côtés, et nous allons assister à la petite démonstration de nos enfants du mouvement social de la surveillance Kimbangis. Fier d'être Kimbangis, fier d'être noir, fier d'avoir Dieu qui est en toute plénitude, en
noces. Sous le rythme de la fanfare qui bondisse, nous voyons du jeune âge qui sont là, car notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ avait bel et bien dit: laissez venir à moi les enfants, car c'est à eux que le royaume est promis. Et nous devons apprendre morale de le jeune âge. Cette nouvelle pépinière, c'était avant de défendre avec exactitude les valeurs et la lutte de Simon Kimbangu. Nous le disions tantôt, c'est nos enfants de jeune âge qui vont devoir présenter cette démonstration en cette 322 ans d'immolation de maman Kimpavita. Et nous pensons encore à maman Kinzembo. Et hier, c'était Luta quoi qui a dit. Et voilà, c'est toute une armée céleste qui s'est déployée. Ils ont pris le corps, ils sont descendus pour terre pour instaurer le royaume des cieux. Et cet royaume, nous le vivons, car Jérusalem, les Sion, le lieu saint de saints, eh bien, nous le disons que nous ne sommes pas sur terre, nous sommes au ciel. Nkamba, le lieu hautement spirituel où Dieu est vivant en toute plénitude. Sainte Trinité, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Merci à la famille des arrêtés et relégués Kimbangis, grâce à leur foi inébranlable. On parle aujourd'hui du Kimbangisme. Ils ont été malmenés. Il y a eu des carnages, il y a eu des outrages. Non aux oppresseurs. Voilà. Avec assurance, avec détermination, de pas d'assurance. Cette jeunesse présente leur démonstration sous le rythme, avec des pas assurés pour non seulement pimenter, pour épicer, pour mettre aux festivités du 2 juillet 2026. Une année particulière, une année nous plus mana mavandama basizame. Portons un regard à la souffrance de papa Simon Kimbangu. Portons un regard à maman Marie Moulika Wanganzitani. Portons un regard à la famille sainte qui se sont procurés devant le pour ramasser les os avec comme objectif préserver cette sacralité. Et aujourd'hui, un noir est devenu le président, le ministre, grâce à papa Simon Kimbangu. Le message solennel en sortant de son exil en Banzasanda, disant: l'homme noir deviendra blanc et blanc deviendra noir. Et cette parole prophétique a pris les corps, ça s'est matérialisé. Papa Simon Kimbangu n'est pas un homme ordinaire. Papa Simon Kimbangu, c'est
Pasiza Mengaluze Yezo, Nzunguza Mengaluze Yezo, Massive Yaï. Voilà, c'est la fin de la démonstration. Ils sont presque à la fin. Voilà, lentement et sûrement, ils avancent. Voilà, c'est parti. C'est parti. Une nouvelle civilisation. Le kimbongisme. Faisons confiance à la personne qui a les deux yeux pour voir, à la personne qui tient le monde dans sa main, à la personne qui tient le monde dans sa main. Et cette personne répond au nom de Papa Simo Kimbangu. Révélateur de choses cachées, le maître de pays. Et c'est celui qui détient le chiffre pair et impair. Et c'est celui qui donne de l'oxygène aux espèces aquatiques. Et là-bas, on l'adore. On l'adore. Même les espèces aquatiques. Raison pour laquelle, lorsqu'il était jeté dans cet tonneau enchaîné, eh bien on l'a jeté dans un lieu où l'eau était tellement profonde. Et Papa Simo Kimbangu a pris son temps pour passer ces moments avec le poisson, avec les espèces aquatiques. Fier d'être kimbonguiste, fier de mon identité, fier d'être noir, fier d'être africain. Et nous devons construire un kamba. Pasiza Mengaluze Yezo, Nzunguza Mengaluze Yezo, Massive Yalusonga, Ngalwa Monamo, Manama Oto de Mavangama. Et nous devons apprendre le Kikongo. Nous devons apprendre le Kikongo. Et dernièrement, Papa Fumambanza a martelé là-dessus que les Hébreux consultent leur manuscrit. Tout est en hébreu. Et nous devons aussi valoriser nos cultures. Et nous devons apprendre le Kikongo, car Dieu parle le Kikongo. Massivi Alusonga Ngalwa Monamo. Massivi Alusonga Ngalwa Monamo. Nzunguzame, Mpasizame, Ngaluze Izo. Et nous en appelons au pasteur de la ville sainte pour la continuité du programme. Le pasteur de la ville sainte pour la continuité du programme. Et merci à tous ceux qui ont répondu présent. Et nous ne devons pas faire, nous devons plus être assidus. Et c'est avec cette détermination que Maman Moulou avait dit non aux oppresseurs. Maman Moulou a lutté aux oppresseurs. Elle a dit non. Elle a émancipé. Et même maman avec Mbouta Kwakiadi qui nous a accompagnés dans tout ça, figure dans spirituel de l'homme noir, de l'Afrique en général. Et Maman Moulou Mbouta Kwakiadi, le modèle de l'émancipation de la femme congolaise et pourquoi pas du développement. Elle a marqué, elle était notre maman. Elle a fait montre des œuvres de Maman Moulou Kiawanga. Et c'est notre façade. Et en assurant la restauration des visiteurs, tous ceux qui fumaient la colline Sainte, et d'ailleurs tout à l'heure derrière sa maison, tous les matins,
les kimbongisme. Et ceux qui ne sont pas encore prêts, banco les nyonso lelo tozali bongo na fete na biso milulu na biso ya mibale kosenga bongo na bandeko po ete bokoka kobongama mpo na bakado toza na papa révérend. Voilà. Étape Yabakado, ce sont les cadeaux qui s'annoncent. Spécial deuxième journée, festivité du 2 juillet 2010, ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. L'ambiance est totale dans sa totalité. On est là, ils sont exactement 16 heures passées de quelques bonnes minutes et c'est sous l'ovation de la fanfare kimbanguiste qu'on est en train d'acheminer petit à petit. Deuxième partie, saison cadeau et deuxième journée spéciale 2 juillet 2026, Kamba Nouvelle-Jérusalem. Famille des arrêtés et relégués Kimbangis, on est en train de célébrer la Fareki ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, date marquant le 320e anniversaire de Maman Kimpa Vita et 97e anniversaire de Maman Kinzembo en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et leur mémoire que nous célébrons cette journée. L'ambiance dans sa totalité parfaite, spéciale deuxième journée, ici en Kamba. Nous sommes sous l'ovation. Petit à petit, on est en train d'avancer. Petit à petit, on est en train d'avancer. Spécial. Kamba Nouvelle-Jérusalem, c'est les cadeaux qui sont en entente. Les cadeaux qui sont en entente. Bambuta Nangole, Bambuta Comité Mix. Banda remise makado. Nangole, Bambuta, il y a comité. Eza la direction générale, eza la direction ya ma nation. Dans les cas, pour être tout banda défilé à remise des cadeaux. Bambuta, Bambuta, Bambuta. Dans les cas, pour tout banda défilé à remise des cadeaux. Bambuta, Toleka, Bambuta, comme vient de le dire le pasteur de la ville sainte. Voilà, spécial 2 juillet 2026 en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Nous sommes en train de célébrer le 320e anniversaire de Maman Kimpa Vita et 97e anniversaire de Maman Kinzembo. L'ambiance est totale sous l'ovation de la fanfare kimbanguiste. Ce sont les cadeaux qui s'annoncent. Bandeko nyonso ya Nkamba Fareki bobaluka na sima tribune presse bandeko ya Fareki Nkamba biso toza na bakado to baluka na sima ya tribune ya presse bazozela biso po to bongama spécial 2 juillet 2026 tante de la fanfare kimbanguiste. Bandeko nyonso boza na bakado ya Fareki Nkamba toleka sima ya tribune na presse bona nde bazozela biso tobongisa makambo. Bandeko ya Fareki Nkamba toleka na sima ya tribune na presse po tobongisa makambo. Bambuta nyonso ya comité mixte bazozela bino. Bambuta ya comité mixte bazozela bino. Euti koleka. Voilà, ce sont les cadeaux qui sont Anatomoni Fareki
province ya Kasai Oriental bango nde base pointe liboso tozozela baleka Fareki Oriental précisément na Mbuji-Mayi tomoni bashi ya bango wana bango nde baza liboso babongami tozozela bamisusu boleka deja bomimonisa po tokoka otanga bino Fareki tobongama mpona bakado toleka deja tamo rezala te Fareki tamo rezala te toleka voilà bambuta ya comité mix na balingi baleka liboso ya nkolo toleka tikata mort toleka Fareki bambuta toleka bambuta totikata mort bambuta toleka toganye temps s'il vous plaît bambuta toleka toganye temps RSI ekei 17 moins toleka bambuta voilà tamo rezala te bambuta toganye tamo rezala te bambuta toleka toganye temps s'il vous plaît toleka bambuta toleka voilà tomoni wana Fareki province ya non tomoni Fareki Angola Fareki Mbuji-Mayi bango va se présenter après bambuta to présenter babashi na biso po tokoka kotanga bino bambuta toleka toela ngonga toleka toganye temps tomoni kuna Fareki Angola Fareki Mbuji-Mayi na Kasai Oriental toleka toganye temps mort ezala te s'il vous plaît toelela ngonga voilà c'est toujours sous l'ovation de la fanfare kimbangiste que tout se déroule Fareki bambuta comité mix toleka toganye temps Fareki Nkamba biso toza na bakado toleka sima tribune na presse tobongisa makambo Fareki Nkamba toleka na sima tribune na presse po tobongisa makambo voilà c'est parti c'est temps fort de remise des cadeaux voilà tomoni wana comité mix na Fareki fusion yango wana bazali koleka voilà mama protocole tambola poto gagner temps wana bambuta na biso ya Fareki na comité mix bango wana bazali koleka voilà Fareki na bambuta comité mix bango wana bazali koleka na kimia nyonso après bango tomoni déjà ba cadeau ya direction toujours ya Fareki bango wana ba se pointer po baleka voilà tomoni kuna papa matomina wana bambuta ya Fareki toleka po to gagner temps toleka s'il vous plaît toleka po to gagner temps après bango Fareki Kasai Oriental Villa Mbuji-Mayi toleka totambola papa totambola to gagner temps totambola to gagner temps ngonga esi esili misala ezali ebele esinsani na biloko mosusu totambola toganye temps Fareki province du Kasai Oriental ville de Mbuji-Mayi aux festivités du 2 au 4 juillet 2026 voilà
toleka ba mama totambisa makolo. Voilà. Voilà. Toleka. Voilà. Fareki tamor ezalate bandeko. Tamor ezalate fareki tamor ezalate. Fareki Angola toleka. Fareki Angola toleka. Fareki Angola toleka. Fareki Angola. Tamor ezalate. Fareki Angola toleka. Voilà. Voilà, Fareki Angola toleka. Fareki Luanda Angola toleka. Wana tomoni Mama Kimpa Vita 320e anniversaire ya Mama Kimpa Vita na 97e anniversaire ya Mama Kinzembo. C'est en leur mémoire que fête ya lelo ezali organisé. Toleka. Voilà. Wana ezali Fareki Luanda, c'est bon. Fareki Luanda Angola tapasa kolisensa. Voilà. Fareki Angola na Luanda wana bango wana bazali koleka na kimia nyonso bauti musika. Fareki Luanda Angola. Voilà. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. Tomoni boye ya mama bébé kapita azana biso awa. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. Tozali kokoba wana ezali Fareki. Voilà, bakola kisabiso pa ya mbuta. Fareki Kitambo mama bébé, Fareki Kitambo bazali koleka mama bébé. Voilà, batata ba mama ndenge tolobi. Ngomba ya bule na komataka maboko pamba te. Moto abongisaki kado na ye ya kotombela Congo molulu oya 37 000 familles. Famille reléguée. Parole babonaki pasi na papasi mokimbangu. Babipesi kokende na ye kosala punition na ye 37 000 familles. Yango balobi ya solo molulu oya le 2 juillet tokomata na Yerusalem. Paroisse de Bordeaux na France mama bébé. Wana Bordeaux na France bango mpe balobi ya solo biso mpe tomataki ngomba ya bule tomoni bamai tomoni masanga ya sukali bango mpe wana bazali koleka ndenge tolobi ngomba ya bule bakomataka maboko pamba te moto na moto abongisaki likabo na ye mpona koya kotombela nzambe na molulu oyo mama ndona Beatrice mama Kimpa Vita basi na bango komi esengo ya bana ya nkole 37 000 familles. Voilà, Fareki topusana miziki oyo eza nde mpo na biso, miziki oyo eza kobeta eza nde mpo na biso bana ya nkole topusana. Voilà, esi bazali na libota oyo bazali na nzambe na bango Fareki Kimbantseke mama bébé Kimbantseke. Voilà. Mama ya Pointe Noire le cas na tribune na presse bazo. Mama ya Fareki Pointe Noire le cas na tribune na presse bazo. Félicitations Kimbantseke. Moto la kadola. Kimbantseke oye. Voilà. Kimbantseke wana bazali koleka na bakado. Bana ya nkole. Voilà. 37 000 familles. Wana ezali comité mixte ba fleuve. Voilà. Wana tomoni mama bébé Kwanga. Kwanga nde marque déposée à comité mixte
Salate mafuta mama bébé comité mixte ba fleuve lobi nini ba fleuve pa yo mama Simon Kimbangu alekaki azwaki penza bango ebele bayaki. Félicitations na ba Malanzesa fleuve oye en tout cas voilà Rikoto wana ba fleuve bango wana ba fleuve katoleka miziki oyo eza pe lobi mosala esite lelo nde lelo nyonso tomemi boye kotonga eliselo ya sika yango tobatelaka bongo na ngoma ya bule fareki toleka bana ya nkole mama bébé comité mixte Kinshasa voilà fareki nanu balobi fareki nanu toleka comité mixte bozela fareki lukunga mama bébé fareki lukunga voilà wana na Kinshasa lukunga bango wana bakoti na terrain lukunga bango wana fareki lukunga bango wana tomoni ya los lukunga oye voilà mama bébé balobi 37 000 familles déportées et 150 000 martyrs. Lelo spécial DG 2026. Katanga. La prison, si à ma belle. Au Katanga. Basombi ngombe na bango. Ngombe uti na okata. Voilà, bauti mosika. Masina mapela mama. Masina mapela toleka. Masina mapela baena. Oh, masina mapela topusana. Voilà, tozali komona penza. Biloko tozali kotongela yango penza mémorial ya solo. Masina mapela oye. Félicitations na masina mapela. Bango wana balobi ngomba ya bule bakomataka maboko pamba te. Moto la salos. Félicitations. Voilà mama bébé fareki bukama fareki bukama na Kinshasa commune maire voilà commune papa Kulutu voilà bala bukama fareki bukama voilà koralo shosho bukama fareki bukama félicitations commune maire voilà tala makado ape bukama mama bébé banonse biso Kinshasa na Nkamba basangani po baleka bango wana fusion entre Kinshasa na Nkamba voilà bukama félicitations Kinshasa na Nkamba bosangani boleka bala moko voilà en tout cas tomoni penza yango nde Kinshasa na Nkamba basangani mélange basali fusion bakuna leka basali fusion Kinshasa na Nkamba toleka Kinshasa na Nkamba toleka voilà Kinshasa na Nkamba toleka mélange Kinshasa na Nkamba basali fusion bango wana bazoleka toleka s'il vous plaît toleka s'il vous plaît Kinshasa na Nkamba basali fusion toleka
Voilà. Kinshasa na Nkamba bango wana bazali koleka toleka toganyeta. Ba fleuve na Fareki. Voilà. Comité mixte, voilà. Kinshasa na Nkamba basali fusion bango wana bazali koleka. Babosani memete. Oka. Toleka s'il vous plaît. Kinshasa na Nkamba comité mixte bango wana ba mama na biso ba ye maboko pamba te kwanga café spaghetti manioko fufu mai jus sucre nyonso yelia makaba leki nango. Merci beaucoup. Loka toleka Angola toleka ba mama ya Nkamba toleka tolanda bandeko ba mama ya Nkamba tolanda bandeko. C'est le cancel. Amandola Béatrice. Amandi Pavita. Voilà. Non, comité Angola. Angola. Makayabu mama bébé. Hey, mama nangaye. Makayabu ya su. Makayabu wana direct Angola. Après Angola ntele mama bébé. Ntele bango wana. Fareki ntele. Combien ntele. Voilà, Sele. Fareki Sele mama bébé. Sele bango. Chela. Fareki Sele mama bébé. Makemba. Soki omoni Makemba. Omoni mbala. Omoni mafuta mbila. Omoni Makemba. Yebake wana che. Selembau. Fareki Kabinda na Angola. Angola tapasa. Kolisensa. Kabinda tapasa. Voilà. Angola tapasa. Kolisensa. Kabinda tapasa. Fareki territoire de Loma, division unique cataracte, Mbanzangungu mama bébé. Mbanzangungu cataracte. Voilà. Mbanzangungu topusala. Bauti na paroisse la mission ya Loma. Toleka toganyeta. Toleka mama totambola. Félicitations à Loma. Totambola. Aïe aïe aïe. Loma oye. Tokola maboko Loma. Section Kibomango. Section Kibomango. Baye na maye bele mama bébé. L'eau c'est la vie. Kibomango amash. Atoboyi komela oko sukola. L'eau c'est la vie.
Kinga Bumbu. Voilà. Bakole Yankamba boleka na tribune ya presse. Bakole Yankamba boleka na sima tribune ya presse. Bafareki Yankamba boleka na sima tribune ya presse. Adolphine, maman Adolphine. Yaka kozwa ordonnance na yo. Okwa isi ya mwana maya sima, maman Adolphine. Fareki Bumbu, maman bébé. Combine pilote, c'était ya mai. Maman bébé balobi c'était ya mai. Voilà. Voilà. Bumbu baena ba Congo na mai. L'eau c'est la vie Bumbu. Voilà, l'eau c'est la vie. Kwanga ezoya. Voilà, bana ya Bumbu. Fareki Nkamba toleka sima tribune ya presse. Fareki Nkamba toleka sima tribune ya presse. Kamba tobongama. Maman Adolphine yaka kozwa ordonnance na yo. Maman Adolphine. Maman bébé, slogan ya Fareki, source de l'église, racine pivotante. Fareki. Pivotante. Voilà. Voilà. Historien Sobana Yankole. Paroisse Kinga Sani Mission. Kinga Sani Mission. Fareki Kinga Totambola. Kinga Sani Mission. Totambola. Fareki Kinga Sani Mission. Totambola. Fareki Kinga Sani Mission. Totambola. Voilà. Kinga Sani Mission. Kinga Sani Mission. Bana Yankole toleka. Fareki Kinza Mvwete maman bébé. Kinza Mvwete. Président Sylvain. Voilà. Commission. Voilà commission. Toza na concert na poko maman bébé kozanga te. Aïe aïe aïe. Malili bana Yankole. Café kozala. Voilà. Voilà. Kinza Mvwete maman bébé. Kinza Mvwete basombi ngombe ya kunona. Bareki Kinza Mvwete. Kinza Mvwete oye. Voilà. Makemba maman bébé on a identité. Makemba identité. Yo ya taba. Ya ngombe. Ngombe ya mobile. Kinza Mvwete oye. Soki Makemba yeba kaka Kinza Mvwete. Kinza Mvwete. Yaba kwanga esola. Kwanga. Mama Adolphine yaka kozwa ordonnance na yo. Fareki commune ya Kabila. Isaki ya mwana maya Kam Kabila. Voilà. Fareki Kam Kabila maman bébé. Kinshasa Kam Kabila. Kam Kabila. Altuka. Bana Yankole bayaki seko ya. Saint-Ouen maman bébé tokoti na Europe. Saint-Ouen Paris. Saint-Ouen Paris. Baina ba coupe wana poto maman bébé. Voilà, Saint-Ouen. Paris Saint-Ouen. Wana tomoni pe papa Christian na kati maman bébé. Makambo baby. Oh, voilà le boni tadi. Makolo tadi ba. Voilà. Comité Miss. Fareki. Commune de Matete maman bébé. Matete. Tomoni comité Matete. Voilà. Totambola Matete. Mate escalier. Matete. Matete oye. Félicitations à Fareki Matete. Après Matete Fareki Ngaba maman bébé Ngaba. Yerusalem. Ngaba Fareki. Ole biso suka oyo. Bana Kamba. Voilà. Toza wapi Fareki Kamba. Toza rebelete. Bakutana na sima tribune na presse. Fareki Nkamba. Mamester obote la koti la chorale. Ouais. Fareki direction province ville de Kinshasa. Voilà, ville de Kinshasa. Direction. Bayena Yagokatawa. Voilà. Biloko ya kosokola
batapi mama bébé. Oui. Biloko ya kosokola batapi. Technologie toujours. Tapi ezala bopeti. Olikaka olisu na savo te. Na maboko te na brosse te. Oboyi na courant longoli poussière. Voilà. Ozone. Pareki Mbinza ozone. Voilà. Ozone oye. Oye. Félicitations na Mbinza ozone. Ozone na kati ya Kinshasa. Ozone oye. Oye. Voilà, ville sainte, bango moko ville sainte, maman bébé. Ville sainte. Voilà, tomoni kanki paku, kan fuma, ya mbuta majona. Identité za fufu. Kala fufu ebele maman bébé. Sama, kola, obokola. Voilà nde identité. Fareki Nkamba oye. Oye. Voilà. Makasi na biso emonani na ngombe. Nakati ya Fareki Nkamba tomoni mama mimi pe nakati ya Fareki Nkamba. Voilà. Soki oleki na Fareki Nkamba te okoleka wapi mama bebe? Yeli selemika. Soki oleki awa okoleka liso. Yebandi tata Nzambe kolezu pe tata Molimo Mosa. Identité ya Nkamba fufu mama bebe. Mazis. Zilema. Kamba oye. Voilà. Fareki Nkamba. Voilà. Na koko eleki. Voilà. Ozali kokoma kaka ya Kamba. Kamba tushu mama bebe. Wala tomoni choral. Nakanisi basili nzoka nde. Jamais. Kaki paku. Bazali kaki paku. Kaki paku. Kaki paku oye. Oye. Tozozela kamfuma. Tosangani biso toza petit pays. Tokoti na liboso kuna. Kamfuma boza wapi? Tokoti na liboso kuna. Kamfuma petit pays. OK. Kaki paku oye. Mama bebe. Omoni modèle ya sika comme masoso. Tala niveau. Modèle ya sisa. Yes. Technologie. On y va. Maman. Angola, troisième tour, maman bébé. Troisième tour. Angola, bae mabé. Troisième tour, Angola. Angola, totambola. Angola, topusala. Mama Dolphine. Angola, toleka. Commune délimitée na Kingabwa, maman bébé. Kingabwa, Kinshasa. Kingabwa, baye na des sacs ya ciment, sac moko et maï moko, paquet moko, na sachet ya cycle. Voilà. Kingabwa. Après Kingabwa, wana ezaka kachela mama bébé. Wana ba fleuve. Solo moni boye ba fleuve ka. Voilà, comité mixte. Ceux qui moni mafuta makemba yebaka ka côté kuna. Toleka mama bébé, tolala te mama bébé. Toleka. Fareki ba fleuve. Mukula ba fleuve kaka. Voilà. Mukula oye. Yoka kwanga, yoka mbala. Mama bébé, mbala wana ezo pesa combien de kilos? Pardon. Mabele kitoko. Mabele pamboma. Si. Fareki Kabinda, bazongi lisusu. Kabinda bazongi lisusu. Kabinda tapasa. Kabinda bazongi lisusu. Toleka. Voilà. Félicitations Kabinda. Kabinda bazongi lisusu. Le 8 juillet kozala banda bika. Mwana emisato ya mama Mbulu Marikia Kabinda, wana Delix. spirituel. Pentire ezangaka te. Akafumwa longo. Pentire ezangaka te. Kabinda
annoncé. Kasavubu Toleka. Fareki Soyo na Angola toujours. Soyo Toleka Soyo Toleka. Voilà. Soyo Angola. Soyo. Yoka premier but. Fareki Soyo. En tout cas, il n'a pas qu'à manger Balaki. Soyo. Jili Toleka. Jili Toleka mama bébé. Jili bangoana. Jili Topusana. Jili Toleka. Tozali kotonga mémorial. Révérend Sylvain. Mokonzi ya commission. Révérend Sylvain. Jili Toleka. Jili Toleka. Voilà. Toleka. Jili oye. Toleka. Fareki Panuluzulu. Boleka sima tribune na presse Pobokende. Fareki Panuluzulu. Boleka sima tribune na presse Poboleka. Fareki Panuluzulu. Congo Brazzaville. Voilà, vieux libre. Voilà. Ville. Congo Central, maman bébé. Congo Central, Bangouana. Fareki, Congo Central. Wow. Boma. Commune pilote, c'était à Maï. Commune pilote, c'était à Maï. Mais vous comprenez que ça m'a dit deux vidéos de ça là, oui. Maï, à moi la maman bébé. Commune pilote, c'était à Maï. C'est comme maman bébé. Toleka papa, Toleka. Voilà. Va renforcer. Matadi. Bisi Zulu Maera Kite. Matadi Topusana. Toleka. Voilà, spécial régie. Toleka. Totambola, toela ngonga, RSI EKI. Totambola. Fareki, ville de Matadi, commune de Nzanza. Matadi, Topusana. Banza, oye. Nzanza Molakisi.
Zanza. Bisi Zulu. Zanza Toleka. Bisi Zulu. Bisi Zulu. Commune ya Matadi. Voilà, commune ya Matadi topusana. Bisi Zulu oye. Voilà, Bisi Zulu parti la terrain. Bisi Zulu. Bisi Zulu. Bisi Zulu. Bisi Zulu. Toleka, Bisi Zulu. Félicitations à Bisi Zulu. Bisi Zulu oye. Félicitations à Bisi Zulu. Bisi Zulu Toleka. Voilà. Bisi Zulu. Commune de Vuzi. Voilà. Vuzi. Toleka na ordre, s'il vous plaît. Toleka na ordre. Toleka na ordre. En tout cas, commune de Vuzi oye. Territoire de Panou Mouzoulou. Dostale Kisekata. Papa Zoya le 8 juillet. Voilà. Famille des arrêtés de Kimbangis, province de Kwilu, territoire de Panou Mouzoulou. Tobo Sanate, concert ezali na pokwa. Tobo Sanate, concert ezali na pokwa. Félicitations. Voilà. Territoire de Kassambou. Voilà. Toleka, Toleka. Fareki Panou Mouzoulou Toleka, Kwilu. Toleka. Tobo Sanate, concert ezali na pokwa, concert ezali na pokwa. Voilà. Ngombe lembi défilé. Lembi. Aïe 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 maman bébé. Ngombe lembi défilé. Aïe aïe. Mawa. Balobi yoka kisakata papa na biso aye. Voilà, papa na biso azoya le 8 juillet. Voilà. Maman bébé yoka. Deuxième bigle. Lelo. Félicitations la Fareki. Félicitations la Fareki. Toleka, Toleka Lukula. Toleka, Lukula, Toleka. Lukula, Toleka, Fareki. Lukula, Tokota, Lukula. En tout cas, Fareki Lukula. Wana identité. Lukula, Fareki qui nous envoie encore. Pour la énième fois, qui nous envoie. Voilà. Voilà, Makolo Babaya. Aïe, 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 aïe. Wapi Papa Christian Boba. Qui nous envoie. Wana suka la mabaya. Qui nous envoie na mabaya, maman bébé, ba planche. Qui nous envoie. Ba planche, ba na mabaya. Mabaya, voilà. Voilà. Qui nous envoie. Deuxième big. Attention. Deuxième big les ali matata moto kuna. Mama.
deuxième bigle na Faki Somo. Toleka sous l'ovation de la fanfare kimbangiste. Maman nangaye. Maman bébé. Ozoka musique yote. Papa la biso aye. Papa kisakata ye. Papa dangela ku. Voilà. Premier chef spirituel. Mama. Mama. Osala kisakata. Soyo tabutala. Voilà. Luanda toleka, Luanda toleka. Luanda toleka. Soyo toleka. Tabutala soyo, soyo, soyo. Soyo toleka. Soyo toleka. Soyo tabutala soyo. Papa. Papa. Voilà. Soyo Angola ba utini sika mama bébé. Soyo. Eh. Soyo. Oye Angola tapasa. Licença. Angola tapasa. Licença. Soyo tapasa. Yoga. Commune pilote. Zete Yamai. Tobo sanate na pokwa concert ezali. Concert ezali na pokwa tobo sanate. Saraki bumu tobo sana. Yoka ki sakata e papa na biso aye. Yoka ki sakata e papa na biso aye. Mama bébé. Yoka deuxième bigle. Yoka ki sakata e papa na biso aye. Voilà. Pare ki toleka, toleka, toleka. Alankole to pusala. Basi ya batata la biso. Eta koko la biso lelo bisemo la biso. Boma, boma toleka, boma. Félicitations. Boma mama bébé. Famille. Boma. Voilà. Révérend lycée. Révérend lycée. Voilà.
Mwanda mama bébé. Mwanda. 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 Na balena kwa. Balena kwa ina Mwanda mama bébé. Na ba police ni sala match. Mwanda. Balena kwa yeye pana bilo ndenge nini? Balena ke kwa na Mwanda ndenge nini? Na kaka ose. Mwanda na sima boleka. Ba me la biso misuni ya balena. Olie déjà balena. Malili. Voilà. Yoka ki sakata papa na biso ye. Mwanda. Yoka ki sakata papa la. Yoka. Mwanda. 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 Oh, 5e tour maman bébé Mwanda. 5e tour. Mwanda. Pardon. Mwanda baye mabe na fête. Mwanda. Tomoni bango na misala, tokomona bango na kimbele. Mwanda. Makambo. Mwanda. Deuxième big Razole la faki mama bébé. Hello. Yoka. 30 000 familles. Yoka. Fareki Vincent. Deuxième tour. Coral. Voilà. Vincent. Kamba. Voilà. Deuxième tour. Papa la biso aye. Vincent. Yoka ki sakata papa. Vincent. No comment. Mwanda balobi balena kwa ina Mwanda. Osilisa boyawa. Dole kanano boya ko pesa explication. Balena bozani na Mwanda ndenge nini? Balena bibi na Mwanda. Akwa isabato de pêche te. Oye. Oye. Lele na kati ya Mwanda. Amoni balena visa ki mon ames. Oh, delicam. Some coincidence. Voilà. Tokomina suka ya bakabyo. Wala tokomina suka. Tokomina suka ya bakabyo. Bosisi nyongo ya ngombe te. Tokomina suka ya bakabyo. Siko ngombe. Ngombe elengani. Ngombe ya zao na mama bebe. Asisi nyongo ya ngombe te. Ngombe ya telengani. Yoka ki sakata papa na biso aye. Yoka ki sakata papa na biso aye. Yoka ki sakata papa na biso aye. Papa zoya le wishi Sala ki sakata sikoza. Ma bebe makambo ko kamwa ngombe telengani. Ngombe telengani. Ngombe Opération 3100. En protocole. Mieux vaut tard que jamais. Protocole pour les 3100.
tokomi na ntango ya 3000 francs na yo 3000 francs sima ya 3000 francs tokoti na ntinsani suite 3000 francs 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 totelema konéglige yango te 3000 francs commissaire 3000 francs totelema yango 3000 francs Tata Nzambe balesaka ye nyongo 3000 francs totelema 3000 francs toza na ntango mingi te mpo na bibliko 3000 francs totelema tata mama telema mbala moko 3000 Yabisa mama kosopoleni 3000 francs toleka 3000 francs toleka 3000 francs Tata Nzambe balesaka ye nyongo telesi Tata Nzambe balesaka ye nyongo to akipe makambo na yo 3000 francs 3000 francs mosu 3000 francs bandeko ya fariki topusana faraki topusana 3000 francs 3000 francs faraki topusana 3000 francs tokosilika koma topusana 3000 francs 3000 francs topusana faraki 3000 francs 3000 francs ouais bandeko ya fariki topusana papa Mozart 3000 francs topusana fariki comité mixte de quota Kinshasa, avancez, avancez les réformateurs, avancez. Ale Kinshasa zaleka na ngombe na ye oyo bandeko ya fariki Kinshasa ouais Kinshasa na ngombe bankole ya Kinshasa ouais Izamesa ale Kinshasa bako baleka na ngombe na bako merci ale koko na akuno kuna ritu me bampango mutu allez Tomoni ngombe kadesi fariki topusana
Topusana, Fareki Topusana. Comité mixte, Tokota. Zambe Aliaka Isengo. La retraite de 3 000 francs pour le cas. Maman Marthe va retraiter 3 000 francs. La souka et la rubrique de 3 000 francs. Nous sommes arrivés à la fin de cette rubrique. Comité mixte de Poussana. Comité mixte de Poussana. Fareki de Poussana. Allez, Tobana Moussala. Fareki de Poussana. C'est de Poussana. Fareki, la province est Fareki Topusana, Fareki Topusana. Merci Fliki. Fliki, merci Topusana. Fareki, comité mixte. Fareki Topusana, comité mixte Topusana. Fliki, mixte. Bandeko Bankole Topusana. Merci, Fliki. Si vous voulez, tout le comité mixte à mon commandement. Topusana. Bankole Topusana. Kamina. 400 000 francs. Voilà. Le Mami Kamina 400 000 francs. Paroisse de Londres 100 $. Paroisse de Londres 100 $. Allez, Topusana Fareki Topusana Fareki Topusana. Comité mixte d'animation et Yahawa. Animation Yokuna et Poussana Nakati. Et que ça la animation na firmement Tokota Nakati. Fareki Topusana. Fareki Otuele. Topusana. Fareki Otuele. 1 50 000. Fareki Selembao 550 000 plus 100 $. Fareki Selembao 550 000 plus 100 $. Référent Joël Mbonda Sécheur, Benjamin Bamona, na table de la finance. Fareki Oyo Tozo Tome Mabande Nakati. La bande botosi animation mona na kuna tokota na kati na animation na biso. Fareki tokota na kati. Sa mission 20 $ plus 40 000. Sa mission plus 40 000 francs. Fareki Rompongaba, ça 50 $, on a 200 000. Fareki Rompongaba, 200 000 plus 150 $. Fareki Ngaba, 190 000. Fareki Ngaba, 190 000 francs. Kalamu badala bina moni yote, bongo le pusana. Fareki Tsele, mama bole kabule. 1 000 francs.
Fariki Nkamba bokota kule na tribune munene. Fariki Nkamba bokota kule na tribune. Capacité 50 000. Fariki Nemba cité 50 000 francs. Révérend Matenda. Comité mixte Anvers. Comité mixte Anvers, $100. Comité mixte Bruxelles, $50. Comité mixte Bruxelles, $50. Comité mixte Allemagne, Düsseldorf, $50. Comité mixte Düsseldorf et Allemagne, $50. Faraki Nkamba 20 000. Comité mixte Nkamba 20 000. Kamba 5 000. Papa Nzizi CGA balobonga mimbango na table ya finance. Papa CGA Nzizi Ndongala Dieudonné obonga mimbango na table ya finance. Allez, venez par ici bandeko. Boyawa. Tomoni ko kiboma combien? C'est les 10 000 francs. Fariki 10 000. 30 000. 10 000. Toujours seul. C'est les 10 000. 10 000 encore. 10 000. 10 000, voilà. Fariki Sekebanza 310 000. Fariki Wikende. Fariki Kinshasa 50 plus. Maman Bela Molobi. Comité mixte ya Monga Fula. Combien? 22 000 francs. 50 000. Fariki 50 000. Voilà. Fariki bâtira ma groupuscule. Avancez s'il vous plaît. Fariki tokota na kati. Fariki. Papa Mozart. Kamba kokende kokutana kuna na tribune. Fariki kokutana kuna na tribune. Fariki topusana. Fariki boma 60 000 plus $10. La musika bopusana. Fariki boma 60 000 plus $10. Fariki Mbanza papa kemia sana. Fariki Mbanza Congo $50. Oui. Kasamulu 5 000. Fariki Kasamulu 5 000. Fariki Kasamulu 5 000. 5 000 Fariki Kasamulu. Idem. 5 000 Fariki Kasamulu. Kamba kama so. Njili 10 000. Njili 5 000. Njili 10 000. Njili 2 000. Njili 5 000. Fariki pusana. Toka hii kunale. Toka hii pusana kuna. Fariki. Topusana kuna. Soki mosili simbo libere place maninga makota. Soki bile mosili si bo libere place maninga makota. Mama kende. Kalfuma combien 10 000 francs. Topusana. Comité mixte Nkamba 20 000 francs. Kasamulu 10 000 francs. Kasamulu 10 000 francs. Fariki topusana to banda makambo 50 000. Kozana repa. Ngafani 1 50 000. Ouais. Ngafani 3 30 000. Ngafani 30 000. Ouais. Comme c'est mixé Nkamba. Comité mixte Njili Gola 50 000. Comité mixte
Comité mixte Njili Kilambu 60 000 francs. Oui. Topousa na Faraki. Faraki Njili 2000. Allez, Faraki Topoussana. Faraki Topoussana. Congo Brazza 1000 francs CFA. Matete ya Bisizulu Topoussana. Kankabila 20 000. Ezali ya yote yaka kotika na biso ya Congo. Ezali ya yote yaka kotika na biso ya Congo Central tomoni bino Topoussana. Faraki Kinzao, voilà. 10 000 francs. 10 000 francs. 10 000 francs. Ouais. Comité mixte Kinshasa Njili, 50 $. Kamba 1500. Faraki Makala combien? Cordon de France 500 000. 50 $. Faraki Makala 500 000. Allez, avancez. 1000 francs. Faraki Kanfuma combien? Allez, tout le monde n'a pas fait. Moutadiams. Bongo a été allé là. Bona coupe. Bogolela. Topousa na mbongo nyonso ne papa lobaki. Topesa mbala moko. Bamama. Bakotelaka na porte. Ouais. Faraki Njili 100 000 francs. Comment le président national a Faraki? Faraki Sankourou 500 000 francs. Ouais. Allez, babimbele kana boya. Soko bombi yango lobi a ekokena divers. Koloba côté. L'air ya koklase, l'air ya kobomisa yango. Boya na bambongo. Comité mixte. Comité mixte Bumbu combien? 20 000 francs. Yaka. Comité mixte Njili combien? 20 000. Comité mixte Mamba Funa 20 000. Faraki Mvusi, combien? 250 000 francs. Mvusi. Faraki Mvusi, 145 $, plus 20 000 francs. 10 000. 15 000. Mvusi. Comité mixte Ngaliema 20 000. Toujours 10 000. Ngaliema 10 000. Faraki Bumbu. Faraki Mvusi. Comité mixte Kasavubu 7 000 francs. Faraki Bumbu de Kinshasa 1 685 000 francs. Comité mixte Lembao 10 $. Comité mixte Lembaga. Comité mixte Makala. Comité mixte Botombola. 50 000 Faraki Bumbu. Bumbu 50. Bumbu 50. Bumbu 50. 100 000. 100 000. 100 000. 20 000. 30 000 toujours Bumbu. Comité mixte Tomoni Révérend.
Comité mix Litendele, enfin. Monga Fula, combien? 20 000 francs. Comité mix Banga. Comité mix Boma, 10 $. Comité mix Boma, 10 $. Kabondo, comité mix Litendele, 20 000 Zulu. Bambangi betu le monde, comité mix $10. Matretari Zulu Bomo, 10 $. Mixte Mamadina. Pousa mama yaka. Bisizulu, faraki bisizulu combien? $500 bisizulu. $100. Yoshi combien? 200 000. $20. 10 000. 50 000. Faraki 80 000 Kamaso. Kamaso 20 000. Pourquoi tu l'en apportes? Pourquoi tu l'en apportes? Révérend Kabongo Mukendi Sébastien Kamaso 2 000 francs. Katanga, Faraki Grand Katanga, Kamaso 2 000 francs. Faraki Grand Katanga 800 $. Faraki Nyangara 200 000. Kimbanseke 5 000. 5 000 Kimbanseke. 5 000 Kimbanseke. 3 000. 1000 francs. 5 000. Comité mix Matete. Kimbanseke là-bas. Combien? 7 000. Comité Namal vide. 10 000 francs. Massina m'appelle à 10 000 francs. Faraki Massina m'appelle à 10 000 francs. Faraki Massina m'appelle à Kinshasa 10 000. 2 000. 5 000. 5 000. 1500. 4 Beni kuza na longa ndio ya mdogo. Wote la mkiba kusasa. Boyana molongo. Opusana. Comité mix Matadi. C'est combien? 4 000. 5 000, vous 3 000. Faraki Kamba 7 000 $. Makala combien? Faraki Makala 10 000. Comité Ozone 20 000. Kanfouma combien? 58 000. 58 000 plus $20. Kanfouma. Tu pars combien? 27 000 plus 2 000 kwanza. 27 000 plus 2 000 kwanza. Allez, toi. Faraki Mwanda 5 000. Nani Mosisi topusana. Boma na moni binote awa. Namo bozali menga boma bozali. Namoni binote. Na lobi namoni binote. Bozali kasi bozomona na te. Voilà. Il paraît bozali. Motuzoma na binote. Toya topusana. Yaka mama yaka. Faraki Mouzi 10 000. Combien? 10 000. Vous 10 000. Comité Miss Faraki Boma 10 $. Faraki Boma, voilà. 10 $. Comité Mix 61 000. Comité Mix Boma Nzadi 300 000 francs. Ouais, Bukama combien? 100 $.
$90. Plus 20 000 francs. 20 000 francs. 10 000 francs. 10 000 francs. 10 000 francs. $10. 10 000 francs. 10 000 francs. 30 000 francs. 10 000 francs. 3 000 francs. 10 000 francs. 4 000 francs. Farukama. Fareki Kaweno. 50 000. Kaweno 3 000. Comité mixte. Lembagar 20 000. Comité mixte Lembagar 20 000. Kassangolo, Fareki Kassangolo combien? 20 000. 5 000. 10 000. 5 000. 5 000. Zelaté et Mbangomé. Makala combien? Fareki Makala combien? Fareki Makala 5 000. 3 000. Kamason, Nkamba de Nkamba 130 000. Ojayenda, Fareki Ojayenda, combien Luanda? $50. 2 000 francs. Allez, Benu Kouiza, dit. Kinzao ni mifaso dit. Kamba la vérité dit. Kamba dit. Adi, abouafonu. Papa, tout ce qui est fait, tout le Kinzao mzouetu. Combien dit Kinzao? 75 000. Fareki Kinzao 75 000. Fareki Kinzao mzouetu 25 000. 25 000, voilà, bon d'accord. Hein? Fareki Kamba 1000 francs. Allez, le top ça. Toro le nyonso à l'okotimbo. Ngo topesa na kolona ngo sokolela mai na miso oya lokoti mbongo za ya yelo kazali mama ya mukolo mutako isi mbongo yango yonde ko lokoti yango zala na mutema malamu tolo bezali chance yakani yango pamba pesa ya yote oya lokoti mbongo eza ya yote yana mana mikro awasito Fareki Matete combien? 112 000. Allez, 112 000. Fareki Kimbanseke, voilà. Comité mixte 25 000. Plus 25 000. Plus 5 000. Révérend Saïkaka de Tchèle. Adi. Au papa Saïkaka, nous faisons. Fareki Tchèle, 10 000. Fareki Tchèle, 10 000. Fareki Tchèle, plus 10 000 encore. Voilà, Fareki Tchèle, plus 10 000. Encore. Fareki Makala 5 000. Kinza Ouvete. Fareki Kinza Ouvete $10. Sophie Kouzana. Matete combien Fareki Matete? Fareki Matete $20 plus $40 plus 5 000. Fareki Matete 2 000. Combien de Matadi? Fareki Masina combien? $5. Masina $5. Matadi ni fasa. Matadi. Zanza Matadi. Zanza Fareki Zanza Matadi. Zanza Molakisi. 15 000. 15 000. 45 000. Fareki Matete plus 2 000. Comité mixte 5 000. 5 000. Maman.
340 à compte de 340 000, 590. 590. Oui. Farekim Vusi 5 000. Quand Fuma 60, quand Kipaku 60 000. Quand Kipaku 60 000, quand Fuma 60 000. Farekim Nalema Delvo. 20 $ plus 55 000. Avancez. Le chi aux hommes en athée. Le bana mama binanze. Bisizini tobezo mona nate awa boya. Bisizini tozo mona binote. T'as tu dis ça à combien? 7 000. 50 000 tu dis ça. Oui, ça là. Comité mix 50 000. Comité mix 103, 190 $, 190 €, 20 $. Comité mix 50 c'est 5 points. 190 € plus 20 $. Farekim Kamba 20 000. Farekim Kamba 20 000. Bonne cuisse dit. Farekim Nyangara 90 000. Farekim Nyangara 90 000 francs. Oyo nyonso lokoti mbongo ezali ya yo te yaka kotikela biso yango topesa na mokolo nango. Kimbatsele combien? 10 000 encore. Kimbatsele 10 000 francs encore. Yaba mama. Fareki? Fareki aussi. Fareki combien? 20 000 francs. Plus combien? 3 000. 8 000 francs. 10 $. 10 $. Au sol. Fareki 10 000 francs. Farekim Kamba 1000 francs. Quel est le ça? Limité Kingabwa 100 $. Moins de 50 000. Moins de 50 000 francs. Oui. Farekim Vusi 10 000 francs. Vusi 10 000 francs. Allez, Topusana. Fareki sekebanza na moni binote. Fareki kinzao na moni te. Na moni binote. Balobi bezali menga na moni binote. Ale nana tilali na likambo. Topusana kobomba mbongo te pona lobi. Soko bombi mbongo pona lobi ko kena 10 heures. Toza ko le ba très bien voilà. Fareki le mari 200 000 francs. 40 000. Mon mamie toujours. Oh mamie, 40 000 francs. Ouais, Topusana. Toujours rappeler très bien. Ce que bombi mbongo na kotango lobi et ko kena à 10 heures ba ko comptabiliser yango te. Ba ko comptabiliser yango te. Boya ko tsali de la lelo. Ce que bombi yango pona lobi a nkumwa kuna kusoka. Fareki Topusana, comité mix Topusana. Comité mix Makala. Ouais. 10 000 francs. Ouais. Mama Marti ya matete balobi la moni yote awa na molongo. Mama Marti ya matete, communal ya matete. Mama Marti na moni yote.
Communal à Mateta Zawapi. Fareki Kabinda 2000 francs. Ouais, Kabinda 10 000 francs. Balobi Maman Marthe, communal à Mateta, Bamoni Yote Awa na Molongo. Ayakite, ayakite. Est-ce que vous avez communal à Mateta référent? Maman Marthe. Yo Maman Marthe. Aza mwasi to mobali. Na yebite? Nana bien ça moi sinon le monde soki ale kaka voilà le quitté Maman Marthe balobi ba moni yote songantela communal à Matete balobi ko tike la tona batu mususu te leka ao communal à Matete Maman Marthe parce que c'est là Jini 4 000 francs. Voilà, communiqué très important. Naba titulaire, nous sommes responsables, nous sommes. Oyo azana fiche ya cadeau, c'est le moment. Aya kopesa yango lelo. Bao bazaki pe ba coupon ya $10. C'est le moment ba kopesa yango lelo après ntinzani poto to ba ko bongisa classement. Toza ko rappeler malamu. Mbongo boya to silisa lelo. Soto bombi mbongo lobi ole kanango lobi kumba bona kozoka. Combien? 100 000 francs congolais. Comité mix Nkamba, pèlerin 100 000 francs. Faraki Kasavubu, Faraki Kasavubu. Faraki Nzanza $20. Nzanza Mususu Bazawapi. Faraki Kasavubu $50. 50 000. Bumbu $100. Boukama $10. $20 Boukama. $20 Boukama. Voilà, merci. Kobomba mbongo tenazo rappelé très bien. Na yoka tekeo. Rwanda. Kambadi. $1000. Faraki Rwanda. Comité mixte de Rwanda Angola. $1000. Voilà. Comité mixte Rwanda Angola $1000. Tout ça qu'on rappelle très bien. Ce que ça n'a mbongo yaka silisa lelo loti na mbongo na biso 9h30 kasi liturgie ya culte matinale. Le 26 remise le couple. Bambangise tobisikinkewa. Tukala pe bakuba mamu kumakendombo ya ndombasi. Nabanzi toyokani. Comité mixte $100. Ouais. Ce que ça kobomba mbongo lobi opesa mo lobi matete. Lobi soki eza kobomba mbongo kwanza lobi akolela 1000 francs $20 1000 francs 1000 francs.
35 000 plus 5 $. Matete. Matete, 35 000 plus 10 $. Plus 5 $. 10 000 francs Matete. Toza ko rappeler na ba bazana ba fiche. Ba fiche ba cadeau. Bae bazana ba fiche ba cadeau. Boyana yango. Ope bazoki ba coupon ya $10 ekana sali. Ope bazoki ba coupon $10 boyana. Bukama 5 000. 5 000 bukana. Bukama 10 000. 4 000 bukama. Combien de matadi 5 000 francs? Allez, topusana. Topusana. Bao baza ko détenir encore ma fiche ya ba cadeau. Boya ko remettre. Bao baza ko détenir encore ma coupon noir. RC 10 000 francs CFA. Boya bandeko boya. Mbongo ko bomba te. Oui. Toujours rappeler ici sur le lot, soirée musicale les amis. Soirée qui gagne les 10 000 francs. Boleka, bino ba choriste, ba responsable boleka na bureau commission. Lobby kit les amis il y a 9h30. Lobby kit les à 9h30. Yango tolobi bao bazana ba fiche. Ya pointe noire. Les amis de pointe noire. Ouais. Vous êtes venus ici. Bon, madame, commune d'Anzabi, 6 000 francs. Pointe noire, bon pour Sanawa. Farakika Sangono, 25 000 francs. Bandeko ya pointe noire, bon Lukaniawa. Oui, bandeko pointe noire, non c'est pas besoin de bon pour Sanawa. Mamadi Nanzei, bamoni yote awa. Bisizuni tomoni minote. Nazo kamwa. Fareki mobimba bangoyo. Leba nukoyemba. Bandeko fareki nyeso yangoyo. Boya ba mama yaka tata nzamba yaka nyonga motote. Boya. Kamason. 20 000. Kansima 1200. Ouais. Kopikala na kolala na mbongo yanga na tata te. Komte mix awa. Komte mix yankamba 1000 francs. Oyaki na mbongo poto to yankamba. To pusana. Papa le malaki balobi pusana bazana posana na micro. Papa le malaki esila nyoso zali pusana okoma na micro bazana message na yo. Ba oyo tozali na limbongo toyemba na moko. Olie toyena na système ya perfusion ya kinine. Kansuma 1000 francs. Kansuma 5 000 francs. Kabinda 1000 francs.
Allez, topusana. Topusana, baoba zako detenu ba fiche, bayana ba fiche, tango koki. Topusana. Bando ko fareki ba korise nyose bango. Ele bata révérence soka million. Fareki mobimba yango yo. Yezali korise bata mina sima wozo bomba nini. Oyo tozali na mbongo topusana. C'est le total bino bayende ezali mawa. Bayi ezali mawa. Okinatali batei. Okinatali bayembi. Chance bazako miyembela. C'est le total bayembi ezali mawa. Kabila Kinshasa 10 000 francs. C'est le total bayembi ezali mawa. Ezali mawa bayembi ezali mawa ale topusana tosonela soko limine tosakaka mibeko kolela te to samibeko soko lingi kolela te voilà so le beko ya ngai mbongo na kotonga ka lobi ka soki mbele ah kombo kuna kusoka oke na diver tango ngo yaka na mbongo fariki point ignora toleka bozana mbongo bobombi obito sala ngala lobi ah etali bini kuna bozako miaka bozako mela nkambo yo aneni nsusu bakoleka entre comité mixte na fareki tokolela soki tobongani te tokolela silwabila mbazi Fareki Buru 200 000 francs. Oui. Ayembi Zalimawa. Ayembi Zalimawa pona bibi. Zalimawa. Ayembi Zalimawa. Alona tiana likambo topusana. Nzambe baliasa bae nyongo. Zalimawa. Ukemogola na mbongo te. Soko lingi nzamba tota makambo na yo. Zalimawa. Losa yo nyongo. Bayembi Fale zali mawapona bino bayembi Fa bakuyembi bazali ebele meboliko yemba te Wana zali koluka Bazuste moko ya mwanda Muta madia Bonate Tozali koende ya pene mbongo bolingi toyokate Natei bino bana bolingi toyokate Boma 3 000 francs Natei bino bana fareki $20 Sikoyo na loni bolingi kolera Silwabila mutuna mayele na ye kolela
ezali koya kosepela mpe ezali koya topusana na tia na likambo ngai na yo tokozala ngambu mingi kosepela ezokoya kolela mpe ezokoya okokutama ngambu mingi Faki voilà. Comité Miss à Kinshasa Comini. Qui sert sur ça. Combien 20 000. Bon, toujours combien? C'est vrai? Faraki Boumou 50 000 francs. Faki. Nonanabiso Sili Faki. Faki Malamoko Totele Maka. Faki. Partitionnini oyo ezali bana botosi namoni kuna batromboniste na telemi faraki makala fani partitionnini oyo ezali bana botosi kuna pe namoni Papa Matondo chef de partition, il y a batterie. Il est déjà assis à Tomboli. Grosse caisse. Félicitations. Bon, ma bigli, c'est aux Aliwapi. Premier bigle, le deuxième bigle. Aux Aliwapi. Saxo. Faki. Satikali na mbongo yaka Faraki Mwanda 20 000 francs. Nous rappelons encore pour une meilleure audition. Veuillez passer au bureau, voir Papa Touni, bureau de la finance s'il vous plaît. Alors, ils ont béni. Et comme on est 9h30, voilà, la culte matinale. Ouais. Faraki Bourou 50 000 francs. Ouais, Bourou 50 000. Faraki Makala 5 000 francs. C'est ça. 2 000 francs. Faraki Luanda 10 000 kwanza. Faraki 10 000 kwanza pendi.
Merci beaucoup. Qui commence bien, finit bien. Qui commence bien, finit bien. Qui commence bien, finit bien. Commence bien, finit bien. Bande que va surveiller ton quota. Va surveillant, va surveillant, va surveillant. Va surveillant, va surveillant ton quota. Va surveillant ton quota. Ça récupère dans 3000 francs. Maman. Vous, c'est 300 000 plus $20. Arrivé pratiquement à la fin de 7e deuxième consacré au DJE 2026 de Jérusalem. Tout est bien et qui finit bien. Le rendez-vous est plus pour demain à 9h30 suivant le culte matinal. Voilà. L'ambiance était tout est bien. Deuxième jour des festivités consacrées au DJE 2026. La Fareki comité mixte sont à l'honneur pendant ces 3 jours de festivités. Voilà. En entendant les honneurs, la fanfare nous berce avec des mélodies douces et dignes. Voilà. Voilà. Tokende te concert ezali. Tokende noki te soirée musicale ezali. En respectant mibeko ya Nkamba. 22h juste. Kamba esengeli tikala polele. Totosa mibeko s'il vous plaît. 22h juste. Totika Nkamba polele. Wana mibeko ya Yerusalem.
Après le carnaval, marche joyeuse, c'était le tour, remise des cadeaux. Voilà. Merci à toutes les provinces qui ont répondu présent. Nous voyons la province du Haut-Katanga, la province du Kasaï. L'Europe ne sont pas restés. Voilà. Après Baoner, soirée musicale Zali. Tokende Nokile, soirée musicale et Zali. Tokende, soirée musicale Zali. Kotosa nde Kotosa. 22h. 21h50 pour libérer Mbanza. Pour la honneur, na bandeko na biso ya pied gauche. Dirigeante du jour, c'est Maman Balbine de la Soute. Voilà. Yoka. Maman Nangaye. Vraiment. Musique ezofuluka, musique ezotoka, Nzambe pambola banana yo. Kanama di Vunda vala fulu tono koni kuka Bungi a Tumaman Mu Susumuka Kanama di Mukunda Tunantin Bungi antitu sukatata Bungisi tufukamane yetuvutire funda la matondo kwange tata kisolokele lungana kiangani yekwa tata yengena kuntima mfumo nlongo zambi sitatu za nlongo za velela munzambi mosi tata simoni kimbango kiangani pevi ya nlongo sadisi levo kuyenkenda zaku byabimone kine kwa betu tukansuka tutambulingi mamingi tata nzambi batukili
kuwa nlongo akele nkuta kwa tusadile mpesalo tangu ifweni pasipoto vambana vambananga ngekuvambananga yebetoko fuku mpedizili mubeto mukonda vundisa to kanzi kwa batantu baku ye batantu beto inthangu mukutukwamisa dina tukuzivuatilanga nkaku ye bakadimbo kina kinaleka yetu kindwadi bika nsambu za Yerusalemu za sikila vabetu vankuna mietu bona sweka Yerusalemu ye mvivu mediao ye balongo bakunda nga mu Yerusalemu beto mpe kutovila kanandeko tsambu saku munu tulombele musula kwangedi yeto se mwana yetata mwanda velela Nchambu zange mfumetu Yesu Kristo yozola kwa mtata njambi wasi yo ntuadi mtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna ito tuka kwa yelemvu se ye mtata mwanda wa velela. Amen. Mukunda Kuletim. Komite mixto oye. Fareki oye. Twende Mkamboto. Kabudi abinati jabendele kona Furuken. Non. Voilà. Concert ezali tokendete. Tokendete, concert ezali. Voilà, papa. Troisième jour, que ce programme est aux à 9h. Mais tout y a tant que cette église est aux à 9h. Tout le concert est allé choral et à Fareki. Donc, il y a des témisopats. Fête, concert est allé. Voilà, tokendete concert ezali. Ezali bakoral so oye koyemba lelo voilà concert tokendete totikala awa concert ezali bakoral oye koyemba lelo déjà po concert ezali. Noko mutakate kaya sala ninyo des annonces. Papa kate kaya sala des annonces.
Comme je vous le disais, concert ezali, tozo kendo tika pa ngami, bakoralo ekoyemba, tobongama. Concert ezali tokende te concert kaka tozo senga totikala pona concert ezali totikala awa ti 21h quelques minutes. Ya preski boya kozwa ba trépied. Voilà, comme je vous le disais, technique de Papa Paulin Kanoumani. Voilà. Eden, vous avez des annonces.